c'est que robe est en la présence parce qu'ils allaient uniforme et à tata dans la lata. Eh! Awa, bokota, bokota, bokota! Bokota! Irène est bon père, c'est ma cousine. En tout cas, je suis désolé, c'est pas moi. Balobi ma belle, mouta robanda ma belle, c'est pas moi. Nga la vana, nga tranquille. Nga so mouto fingi, nga yfona finga, je suis désolé. Bouboule boye, la papa le kinabiso, en tout cas, bambote mingi. Lelo na pche stati, bolimbi sangai. Po nga yso yi mouta dekone, nga pe fona zongi sa. Moutou tanga lobi, ka komi monguna, yfona ma belle kota. Ça veut dire, moi, na yalo koka. Ye, alobi ke ya za ebingwe, ye boye na boye. Ah! Oluka kama kambo okozua. Oluka kama kambo kosilisa. Loko lo za idiot, oyonde mutu zoba. Non, na mwana mwana ya boye, teba na na botama. Piton! Non, na mwana... Ça veut dire, sali. Ah, mon fils, pardon, na boli nwanzambo ko bima ladine. Pardon, ya ya bima. Bima pardon na boni wanzambi. Bima pardon ou bien na bloqué bloqué bino. Après na rappelé bino avant. Pour na go bloqué batu nyonso. Na go bloqué lelo batu nyonso. Tout po. Eh! Eza impossible. Na go bloqué batu nyonso. Tout ça non si ma téléphone. Na bloqué batu nyonso. Pour na go zongi sabino lobby. Eh! Ah, eza système a jibem pe na kora mi koza koza. Zé non na bloqué bino ba famille. Pour la boy dérangement, mouta lobi est mon propre. Hein? Mouta lobi propre. C'est que ça coûte ma mot, cousin, neveu, père, allez, qui exate. Au sopi pétrole, au kofu ta pétrole. Ça passe pas comme ça. Au moins, oh, oh, ni fois ma père n'a pas d'aïa. Oh, ni fois ma père n'a pas sopi pétrole, au kofu ta pétrole. C'est là, on a bloqué dans le bino de ta famille. Pour ton papa, n'a pas d'aïa, qui est bien l'aïa zalaka. Eh, yo! Tout n'a guité. Sans aux azobes, aux idiotes, et puis qu'on ba n'a pas utilisé, c'est pas mon problème. N'a pas ma sabbat, il a un soda soldat ma casse. Zéro n'a pas bloqué ma famille. Y'a un bloqué non moi, n'a pas bloqué non moi, n'a mi balé. N'a bloqué non bango n'y a pas tout le temps aussi, il s'appelle la fungo libino. Attends. Y'a un qui non, bami. Bon, c'est non, pardon, n'a bloqué Zéla. Eh, hey, yo tout n'a pas la salle à rendre 3 mois avant la mon andau. Journée de la famille 3 mois. Oh le kouta ma casse, eh? Oza le kouta. Yo, oza le kouta ma casse, oebo soanate. Ba soana bongo, oza le kouta ma casse. Bon, c'est un an blonga, non, bananga. Bino bora na bana na ndaku te bana bazala na gauche bana bana droite ngana vana na bana za na lunga no bana nga après na zong sa bango na kanga bango déjà non attends je vois bozana na kanga bana nga bokota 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 bokoti sa ya beti masola lo kutanga na obete le masola ko ya kolo bozana na lunga la bana. Zana na benga yaya awilinga ola kisa muta mona makamno te très bien mwana na zo mona makamno te na ko na wami balé le temps de la grâce c'est là na bloqué bango tout na bloqué ka bana nanga na mon sopo ya mama yo alo kuta makate otondi si batu obeta masola lukuta hein obeta alo kuta moni na vie. Sala makaso kenda ka cour okene ko yekola ndeba ko maka ala be ozonga mukuzela yo tuna kite yo kasenga na kulala eh sele pa koko na bino yo zaka ko yoka te ngape pa koko na biso na ko yoka te yo panike ka po balobike ba obimisa ba voice
Mais on a la fin en 180. Ok, là, on a groupe au bêta li solota. Yo, on a gagné la nengenzamba gagné la sata. On a l'okuta. Bino bo gang a la kacha ba privé. Yo, yo le ko fin en magali. Ah, on a bloqué bango non tout batou non la famille après non kena yo. Yo ko fin en moutoute ko tala yo karaboye. Après, on a zo swan et folata ta t-shirt et a basi. On a ta bavareste. La taka bilamba ba la basi. Baninga ba okosa ka yo po ebo tanga te soko sa ke ko tanga o ngo tuna muninga mosobi la preve yo menga tanga ko menga ki pagao hein ba to ba singela ku tu mubali na bana ndozo pesa bango confiance zela zela o yo singi mama la papa na oye ba tata mo sanga mona mke ba bete lo li sote ne mama no akufa le lo oye ba maladi ni mama no akufa pa ma yo singa ka zozian me ya yo zaka ya vrai aujourd'hui tu vas voir ça. J'en ai bloqué nos bateaux, très important. Le temps de la grâce, mon fils. Ma boto la bino, ma bana, bana, ma koma, ma gauche, droite. Ma koma complexé. Na bana, baninga. Eh, maman. Oui, mon fils. Yo, ge finge la nga tata. Yo, ali boma. Yo, obeta masola ki mukolo yo nga toga aji moko. Omoni mwala tata mwasi na yo, natasha ka mukolo na nga. Olo kute, yo bwasani masola to sola na kacha fami. To bomba aji no pobi mambali yo mukolo mbali. To bomba yoti. Obeta masola mabala ba tata mwasi no bazawa awa nena zawa toka na ba tati na ba tata mwasi yo obeta libala ba balo kana minito libalo ba kamarane ba kongolelo desa 50 desa 50 hein oyo mwana ya mwasa ke ko lokota ba bien mama ne bijou apesio osomba robe na li express mta sombelo eh talande ba kosi pa mwana Holland yo nga la sale lo 180 video yo. O kosa na liboma apre ba video ya ba shimen. O ya obenga nga to finga na nga na 180. Na lobela o esa video verite. Ba nelika ba yebi. Memi ye mwano yo landi wana. Komone nani sekisa. Sekisa mwano nani. Manuela. Azana ba verite. Ba oseko wali ngane ba ye ba kacho nga na finga yo. O leko kena ko ye. Chiko benga nga na obosa na. Bambi a lekana ka loba na vide. Soko zo kosa, ndo zo kosa, obi oswa na te. Yo Chantal Bola. Ozaka Chantal Bola, to zaka Chantal Mompongo. Bole ya kombono, te shu désolé. Oza Chantal Mompongo. Chantal, po na zui ba vide, ono ni watu bakla tinde, ni nga ba charge na bombe, ono na naku, po zaka lo kuta, mito. Yo bete, langa masola li bala, Chantal. Yo na kisa, so zaka fazer. Chantal Bola. Rectification pour la confine à trésor. Moi, je suis pas mal élevé comme toi. Hein? Trésor, mon bal et Chantal, n'a la confine à toi. Yo, outil dans la famille à Batou. Yé, le col à zé impoli, ton messin en impolitesse na yé. Chantal, bako si yo. Omani chimène, à l'oukaka au fing, à la pose à idiot, aux azoba. Chantal, aux abourri qui vrai ou faux. Chantal, yo fing à ma gueule, maman. Nga koma nga mona mirna nga je suis désolé. Désolé Chantal nga la koma nga mona tanga nga moko monda statina tchaka na mire muka komela nga te. Chantal yo ko finga nga te. On comprend? Yo na nga na ye pa public il est là ye ba pourquoi yo kan pourquoi yo luke la nga ba problème. Et ça le kama mbongo tanga la pesa biloko na nga te. Biloko na nga la pesa ngo pa chimene ki ala mikuwa pe Sidoni si wa teka drogue. Pour wana li bosso d'aki na nga ki pasteur as kona ye bina ye open ndenga na yaka yo linga la sa matin polo sem polite tala li po fele o ya Paris Chantal yo na bana considérer yo tala fazer o ya ngaba Chantal tala fio ba benga na nda Chantal to sola no bien yo na ki sa sa so ba mato na poto to ngolo ba o linga lo bana li bele wa tchaye wana ba tchaye ba chercher na mabele nga kata nzo to te nga na tchia biloko na nzo to te ndo mo linga na vanja. Nzoto nanga mama nanga na tata nanga babota nanga yango yo. Misuni ya nzoto nanga yangai na kata tene nana 1 metre yangai. Yo chante loko le kangano elongi loka mwa mobali elongi kauka loka mwa mobali. Yo, yo za mwasi. Chantal ma fuanta. Chantal ma mpongo sakabola te. Eh, osa la bola te bandeko bolanda histoire.
Chantal a eu na lisolo na kati ya groupe. Allo banana batata moi sinon tout ba kangisa ennemi balubisa ke te pon impolitesse. Oh magaya magali nenge Chantal ngala zakaya magalité. Yo na nga tuzala ka age moko. Ndenge na zali on a tout ko solo na na batwa famille. Miso c'est la reine basala ki en direct ba landi ma on tout au solo li. Na ndenge ba tant tu ba yesa nga kena sala vidéo tena tika famille soni na lobby na bango ko fini tata na nga na ko sala. Yo siko sala ande ko na nga te pourquoi ba ta famille ba bengo. Tant yo singa ka banel ka ba ta famille ba benga kao. Nga na kena yo wapi dio tio yo sa même pas que yo sa même ko sa kutu on est locoté. Chante yo sala nini. Yo sala nini et tout là on so banga chimena lo ka o sala ko yo na chimena boko mon ko ba lesbienne lo ka chimena leso simana ye yango so banga chimena chimena ina manuela ba tiko sala lo video ba pesi mwana mobali o ya kisaso boko mela wa kombo na ye afingi yo chimena manuela mtapesi ye mo chimena créer facebook ba ofingo et tout là nyo so tu wana ka po makamuno nyo so chimena ye bi plus tard ako fingo kat. Yo le kino mofana na ba nona ba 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 zo mondele okonisi no mofana na chimene. Chi Chantal yo ko finga magali nini. Na kena owa po sape Bill Gates te. Bola nda bien li solo po akena oli kolo li kolo mukuse oli tonge nga na kamukuse. Chantal na kamukuse parkou ya ba vina nga na parkou ya vina c'est pas la même chose. O mo simo ba confirmer na vite. Tane ngo lenga fiancée. Fiancée ya mama bana sisi. Nga la kufe la mwana te, je suis désolé Chantal, nga la kufe la bana te. O kufe la bana misatu na kisasa. Yo lo ba yo sa mwana, mko kufe la bana misatu na kisasa, baka nga ndoki. Chantal ba benga la nanda koko maka fazer na kisasa. Nga imoko siko suwa diza, yaya na yone na eko loba siko. Oko maka fazer na wunda matete. Bana tu ya ngaba, pardon ya ngaba ba yebio. Chantal obota na mubali ya, mubali na za porte. Papa moi na na liboso ya nezi ya na zem ya na na ba photo na biloko nyoso na zana bina prepara kama kamboyo obota na porter papa moi na na liboso wa ya ko ya na zema za porter na kisasa chilelo asala ki porter na undangaba vrai ou faux na kosolo makambu yo complexe o na kosolo makambu yo ya ofinga na magalo mama tata nga bota mana mboka te je suis désolé Chantal yo nga na yo yebinga oyibi mama nga to kofinga mama te yo mama na bota ya kufa na sida mama na ba pesa ka ye ba pesa mwenenge za lake zwa koli ba pesa tata no linga mama no te otikala na kisasa kuna tata no ayeba to yo tuna so tolke tata na bana tambola na bana ya ya mobutu ya kote ni ne koli ni tata no tala ko tambola bana ba mobutu atanga ka wapi université ni na tu na yo yo batuni yo yo finga yo nga na koko mandeni tsa yo yo finga nani na tu na yoti se ola muka na tango be mutayebe ta yo komande kono tata boyo na bien na lo na bien penande li soli bandaki Chantal ayo yebisanga no kolalo bana famite allo ya magali nenge za boye mobali nanga alinga ya kobalanga nga bia bo nga na usala tu na sona batanti po batanti balubisa kete ba tu a famille ba solisa kete ba cousine belé ba solisa kete Chantal total la belé bala ba ko lobelo na ndako ba cousine ba saki banane na ndako omone mo zalaka to sala kwa mtu ba sopela ka mai o chaka mutema na we pa ba chimene bala ona nyaso tu ba ya na ndako ba yate pona yebi saka ba père ale kike ba bango ba chama ko na ndako to so nga zaka nde ko note ndenge nini bango ba to saka malubananga na so tu na yoti. Na kati internet yo nana banako tuta tolo ngai magalo mama kaka na makolo na ngala mkusha na kizengi na nga ngala yako pota gara yako loba makamu na yo. Tangu Manuela wana kaka kizengi Chantal ndo babo susu elo baba mongo bo susu tangu yo Manuela zo finga yo mwana na yo babi makana ina na mobali na yo yo sakina ba regle ba sivi si babimi na yo. Zoba ya boye nzambe na keko baby sa reputation na nga likola ko yako kota makambu na yo yo idiot ya leki ya boyi leki ya zoba lokola yo boye eh na yako kota makambu na bomelo moto bakuzino baka kombie oba yako loba makambu to ba singo Manuela wana kaka lokola ba sentiki ndokina chimene baulia yo baulia ngate oki na ebisa o Chantal Manuela wana zo finga yo mwana no ba viola to zongi solo ba video. Faux chérie, n'est-ce pas, Manuela, son fils, on a mon bal.
lelo protéger ma nolo yo finga magali ba kosio lobby bana nyoso tu ya Facebook bo kene na mira manuela bo mona manuela asaki statut mo ba tune ba yo tine langa vers ba 0R manuela komi boye alobi yo magali zela leki na yo oyo tchaka tembe muto yo finga yo lobby ba message wana nyoso no tine ba ndiko tata na yo bande ko bola na bien ngala tuni ye mobala so ya ko bala yo owi na kei na beng si tata mwa si nanga o ya benga Chantal na poto baloba na te tata mwa so benga mema Chantal na poto Chantal tata no mutami mona poto te tala mwa no bwa ka tata na ina boloko ata 20 wa pamba aibi ne ba pesa ka tata te moyibi azo sala ka moyibi likolo ke no yeda ka ba chimene tata na na boloko yebe tande ba sala ka te ke no chino ko koma nini il est très bourrique. Oko ya ko finga wo ebi ko komate. Ogi ebi ko komata ta ate. Iyo na na video na yoti. Ozo tu na mutu. Mama e, mabona finga Zoziane. Na nani, bako maka Zoziane indenge nini. Bako maka Shiashan indenge ni buriki letre. E loko ya koleksa mwana dozi. Ya kisi na munoko funga munoko no solo. Eh, oya ufinga magalino mama. Iyo na ngana kena klasi, yo kena klasi. Ngana kena klasi, yo kena klasi te iletre. Yo tatana na oyo finga tatana ola na boloko kuna bakangia viola mwana batu ndeka bano bazaolo baya solo otinde tatana ta enka bando bandiko la kangaya magali na sotina mbongo chela papa mbongo otina ka mbongo lebose pa Yoland yango Yolanda yeba ka ba secret wana na bengo na prince na gangi na bi so bazo sana makamuchina ke pana nganga na sa fami lokolo eko finga nga lelo yango na eko finga yo Chantal nga la tikala ko finga yo te ngala tika ngala protéger vina nga mobima ba finga ngala finga to zoba George na place of fana na na Facebook kende ko luka kama kama ko kende ko ko luka ba ko koma ba ay lettre oyoki il lettre ça a chifote ça et ça fait na vrai et ça vrai Manuela fingi yo fingi famino mobimba le Manuela so koma na stati bola na bien onde ngezali wana il fallait ba ya kubali na kepi na bingi tamo singa bitamo si omoni mobali soka zoya na famille ata mabeza na famille babomba kabosi to famille mona mobali omoni muto akoli aboti bane bela tikala ata kuselo omoto mwa mobala na zoya nga ayemsa nga libala bola nda bien e komi tanga Monica Anel kasali fiancé abandi ko finga ne kabandi ko finga ne na beni nga bileki na nga tika kolanda ba chimene oso finga Anel kasali onini na ko finga lokole za laki mission ya chi ya chimene ifa longola magali lo mama posa le loko moko na lande tabani abani ko sala ka o ya sala ki wana après batanti na ngabandi mitanti na ngalo bibe magali bino nyo selo kwa boza bana ngala linga pena makamba fiancé et fiancé e bloka kama kama ye sabota bana nyo se si bakoli andu kaka mo bala ye abali ye mbala moko basali vina bango ba vandi mama kaka nene ngape na ye na ibisi chata ngape chata tamo sa lobi yo loko eso bota sala moye moko o luka babala kaka mama Chimena bandiko kombate nga kane loko wana na lobi na yebite bandeko na nga ya basi bolo basoki nga magayelo mama na sali mabe. Chantal aboti bana misatu na kisasa bana bakufi. Basate ke bakufi wa basali ba fortema. Bana babimia mibimba bwe kpe. Alali na matela kole la bana benane nga batbali laka. Babengani ye kuna na libale sika kenana mobaye na porter. Tata mwana na ye wana. Babengani Chantal kuna pena lupangu kuna na fami babengani Chantal Chantali bakangien bakangai ndoki na kisasa ndoki munene na kini baboki Chantal na babala Chantal akoma fazer alala na undangaba olingai baseke bima magena obimisha naso tupo na obomba so mususu ale mbala mako Chantal babengani akomi ndoki kuna na ngaba bo partager nga video lokwa yasa kamuno kalinga ka singa nga po bisona tulelo to loba to lala kimia yo tuna kipe mtu yako singa te Chantal bakangien ndoki Nandoki na Chantal otika la kosa la shua ya bamibali tele lofunga munoko mubali nobo yo omoni ngai nde nazao mtu nazala na ye obotanga komu tata na yazali directeur na Sonas Chantal tuna batu na Brussels lui mettez la tropique 3e mire tala différence est ce qu'on kabwana bino yo mubali nomo na ngaba fazer na bata fazer porte bato balata mapa pe katana ba chetonga nde mo bali yo kenako pesa nzoto baba nako kenako bima na yo na ba danseuse na ba musicien ba ya ba yana ya ba ya ba wera na kisasa Chantal mon pongo li pa mate ko fele ya batunyo so ko meli drogue lalika wana yo ngate
Oyoki ngai te. Tokei mbala moko tangu na lobine bongo chanta la komisinge nemi. Abandi siko koya na kati ya group ko finga mwana ya tata mwasi na o azali cousine ngai Laetitia. J'espère que ba choko bomoni esika choko pito abane ko kene ko kuta na basala ka wana za cousine na biso. Baba niko kene ko sama ka mwana sepela tena benga e mupanji na Chantal. Yo ba chimene baza ba misusu. Ndenge ni yo finga se cousine na yo na mobali na ye jalousie mal placée en plus yo au sale stress na famille au kucha na mobali ya ndeko na yo. Vrai ou faux? Au kucha na mobala Laetitia. Ya Natasha. OK? Abani ko finga na yebisi pe na yeb na ke na sepelect na ke na yebisi Natasha. Bola na ndema kambi banda. Natasha pa silika yebisi ye. Banda zaka na kisasa banda ko bokola ye na mobali na ye. Aya pe poto ye mutasale la ilaeti ya kubota. La lokola ozaki ne lokola osala te yango kota mamona muyibi. Tangu Natasha lobi bongo nde bomona ngai na koma ennemi ya Chantal. Bashimen ba oba kisa makamu, bashimen ba oba kisa makamu. Ndebo mwona ki ba mwona zo leka wana zela. Muta wa yako suki sa yo mama lufelu. Ako yako lobelo boy. Mama lufela kwa yako finga yo. Mama lufela kwa yako fina baneka kutala ba mwona. Pukwa? Paske deja na zwa ki kodi muta fungola nga. Ezala ki Manuela. Manuela yako fungola nga. Manuela asali kopi ya ke. Asali loko ya kangisi ba Chantal enemi. Aye pa na nga yo nenge zabo ye. Eya magali zala ma yele. Tela ple zabo ye zabo ya bo mwona ngayi. Na tika la kofana niete. Na bana mbala moko take ba chimene bana na tuko finga bango po na joki code ke baomba lobi ke bako ni atangai bako limisanga na internet Manuela mutaya ko memelanga masolo wana bandi pe ko finga ba chimene paku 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 na vana na ngabo mona mukolo moko ba père aleki na biso ba peta na internet ya kosakana te ba père aleki ba silika eloko to lingite soki ba tunie Azo kosa makambu loko asa mutalukuta azo kosa makambu onga mnatu nzoka ngai na sana ngate ba tunio so tu Bazali kote na ye. Ngai ba nelika oyo nga na vina nga na tika na kofinga na naneka te. Na finga na neka. Aneka yuko makenga respect kaka pona Chantal. Ozui zo mundele atika la koyeba nga se. Kaka tauna yuko bimise identite na nga ke nazala kande kwa Chantal. Tauna yuko kote la ye. Parapo ndenge Manuela ba finga kae na. Na ba vazi. Balobi na endoki. Bakanga endoki boye na boye. Nde bomoni ke batutu ba yeko lata nga baba niko finga nga na tika la koza la mwasa randote kaka pona yeko kote na mouto aza idioti aza ko reconnaître même pas ke baba fort onga na sala ke po lelo na koma afiche na kat internet li kolona ye ndoba oyo siko boye bisangaye tango baba niko sala ba plan réunion banaki na kat ya groupe mouto mwako mwako yfa pe sa Chantal de sa 50 mwana mama na bende ka pembe nga bi Chantal, bano nenge ba swana ba finga rabat. Yo zana mobali na yo. On dimi vraiment bano ba peso 250 250 ba ko sambusa yi. Soki nga na longwe bana wana nya so tu ba iko sinalenga. Njoka bango bazana group na bango li suso anel ka balado. Hein? Aza ko finga nga kuna la kupa sa pende ko nga te ba tutu ba yo yebisanga. Bande ko nga na saline. Na za ko te ka biloko na pesi chimen. Biloko nga na pesa Chantal te na koko buka lo kuta te na miso anzambe. Kaka ndenge na bane ko yebisa bino ya ope na olo. Bana pesa Chantal biloko na te na pesa ka chan. Si biloko nga epa epa ya Sidoni wana mikuwa. Fi o ya bimana mobali wana zana Olanda alo kololoko spaghetti. Mwana mwaso asala kinduma na tota kuna na sika mboko azalaki. Oya bota na mibali ba sundola ba basale kiri na bango ba bota bana mibali ba bokola bana te ba bokola bana bango mona befa na bango mukeno yiba bandeko tamu mutalingi na likamune na sani na bendi nzoto bozo mona ndenga chimena zaki ko finga nga na internet bozo mona ndenga Esther a makanga respect mutasala faux profil ezala ki chimene bo mona ndenga bambi azo makenga respect na internet mageto bana generation moko Mais moi, bana wana, bazaki kota nan. Kota chimeni te. Chantal oza andoki. Lelo Chantal azo ya kolobake. Nga inde, nazana batu oba finga ka batu. Bana nyoso to bazo finga ba Manuela. Bokuta kate yelo kwa ebiko komate. Achaka bandeke ne wana, achaka wana. Binemi na nga nyoso tu na osona na bangona Bruxelles. Chantal ya zako zwa. Chimeni azako zwa ba video na bango. Azako tchana miri ya Chantal. Nazane kana ke na pesi rapport. Et pas ma père Alec, ma bénio, non, ça, la tena chiki, nan la kashi bouina boy. Lelo niya ma suye, ayako finga magalilo, mama kochi na ba ero yo. Bo tu nangai. Bo pesa ngai prev. Chantal, pesa ngai prev. Ngai magali, na fingi banana yo. Bano ngana yaka ko defond. Lelo na fingi bango.
soit disant bana baso mi balé oyo oyo ba telengano mi bal ba sundola bango bana oyo zuma noela na chimène pesa nga preuve na fingi bana na yo pesa nga preuve na fingi trésor banda boyoka ngai ba mi a Facebook na banda kotomboka et si bomona ngisika na fungoli sale bouche na nga na fingi trésor. Moi je suis pas mal élevé comme toi. Okola na mama to kola na tata ta, ta fan pata. Moi je suis pas comme toi, Chantal. Chantal il fouata fouata. Hein? Moi si mon bimose longlo kwa moba ato kati kwa fo longlo kwa moba ni ma kolomi si ça. Yo yo finga ngani. Yo tata nini yo lo banga magelo mama ndela za binga utamboka. Bo lo kuta na oswana na. Bi moni nzambe nenga pini Maria. Asu cancer a sexe. Pour la pa ko finga batu gratuit. Yo Chantal, après to sili swana, bana nyo bande ko tubo sana kacha Facebook. Ere na nga nini? Neti nga magende na zaliao. Na sa mama bana misatu na bota bana nga na mobali moko. So ki lelo mobali linga bala ngai. Bino ba ata ba connaissance to famé e bisinga ke si loko sa deja na bana kende kaka bo fa of en plus so ke ne fiancé mobali deja bo fa na ne bo boti. Nyo swana ka pola na nelka nelka bota na mobali te. Mami peut pas passer les fiançailles, mami pas botter dans mon balité. Non, non, je suis passé les fiançailles. Ouais, c'est la code dépression. C'est qui encore? Hein? Si quoi, yo zo le calé, le boye bisanga, bino batu bozaka mami nanga na Facebook, et si ka ninga na fingi bana Chantal. Et si ka ninga na nga na ko finga trésor no poane. Yo e pa balé wana zo finga yo zala mwana musala na baonde ngo kina ko sukola ba mataku ya bakoko. Aza niveau na bino nyoso wana te botanga kombo na ye. Omane na ome mabino. Papa directeur. Okopon. Aza niveau te yoro belle la mama kombatanti. Te po kamarade ino zana ye wana mwana SS. Makoloma tembele ba kushane na ba kombatanti tu. Chantal yoko make nga dnite. Nga londima yo zana ndeko na nga osanga. Yo Bill Gates. Chantal. Yo Bill Gates. Yo Bill Gates. Hein? Kinde kwa mwaya nini? Eso lo baki nasa anawande kono tena sukula maboko na fana na kwena nga. Eh? Mutema likolo bosali tu boso ti na peti na ngai. Eh, miso se la reni. Asa la video ya finga nga. Mena mutuna yo yebike. Shimeni mutasala video. Oyo mwana oyo. Eh, kumene na Angelo sa finge nga. Soko zo malipile batu msungo malipile nga te. Bola ndabie bomoni mwana na biso yo eh, nyamako. Auti ko finga Chantal makasi botu na nganini. Facebook yana lokuta mutasale yango ezali chimène maloba onya makor afingi Chantal mutapesi e bambi Chantal problème nini mama atato sala biso bande côté même atana ndenga mokile sala rapé passi comment mona moso konsa na mayelete ofungoli YouTube mutafungolo za ka chimène ofungoli soki mama paradis lingua ku mutafungoli ka chimène oyebi kotanga to yebi kokomate ozo créer babiloko wana mais mona moso na robot lo bakoditi. Hein? Si qu'on est chimène, na Manuela, Chantal itango sali vidéo. Alongo linga nanda kuna ngate, nazalaka nanda kuna ngana ma campagne, nazaka na bana nanga. Boye bisanga bozwi nini? Parce que chimène ofinga tata ba tata na bino ofinga ba mama no, ofinga ba yaya na yo. Wana kutu bobota mama moko tata moko ngana Chantal to bobota mama moko tata moko te, ngana za na mwana mama na ngaza musala Nzambe. Chantal, biso mama biso boti biso to ana bumania ote, yo ko finga na mama te ponga mona avreche ngana za ka mukuse mena leki, yo na leki na kitoko na leki pe chimène na leki pe Manuela. Chantal makama kitoko ko beta ka te po yo ko te kitoko Nzamba sotaka. Isa kwa butu Nzamba sota bosa na ka yoko te kitoko yaya lala pongi. Eh? Lala pongi kote kitoko Nzamba sota mira kendaka mupanzi. Kote kitoko ba done ya mwasi yaya lala pongi. Ngana na taya mama sese mwasa mubutu. Mwasi kingo mwambe naza kitoko na ndenge Nzamba sala mama bana misa tu Chantal ya pa nivo. Naza mama bana misa tu nabota bana na nga tata moko. Chantal ko bete langa makambu ya ba fiansa ite. Ba tatam omoni yo po yo yeba pe famite o uta ki sa so epoto so ki lobi lobi Chantal ngai no omoni nga benaza koko ali boso na kati ya fami na nga ya mwasi sa va ya ya yo apa nga bo ebi nda ku moko fande ya malunga to fandi pena be bana misala ba osukolo ba sani Chantal ovanda ka na nga ba obeta ka tata na nga ba ne ko tambola na tata na abano tamona bana hein tata na ya za na bolongo papa na nga kota ka bolongo te. Papa n'a pas de pimbote, papa n'a pas de drogue. On n'a pas de finger, non?
Pour ma tata, moi, si je suis un peu famille, maman, bon, il n'y a pas maman, maman. Yo, tout qui n'a pas tout cuit, c'est normal. Comme ça, t'as monté la vidéo, bah, mon, y'a pas finga qui, n'a pas finga qui. Y'a un bon, tout bas, n'a pas ta Facebook, je suis désolé. N'a pas, au moins, quand t'as sur un ébord, ben, on n'a pas eu tout, est-ce que yo, soit bizarre, ou soit, on a un abanel, que c'est ma finga, yo. Bah, tata, moi, c'est un abaluka, yo. Yo, je finga tata, n'a pas finga tata, n'a métis. Je vais joli mon coto. Père, elle est là, ça, père, là, t'as un film, yo. Yo le kouté, a le kouté ma kasi, chato bete ma sola ki toko, tala zoba oyo, ba ninga ba zo etilize li kola ko tangate. E loko ni le suyo, banga ipo ani. Po loka ba boto li manuela mwana, yo pe ba boto lo mwana, non mwasi loko banga ki angona. Bo sale a sosa se ako boto le nabana, yo pe ba boto lo mwana ti. Banana mwana di boso, mwana mi bali, mwana mi satu, apaka ya suka, abiki po papa na za preza. Oboko la bana te irresponsable. Mwaso tika kabano keko me la drogi, mwana zi drogi ya tina mwana ko irresponsable. Yo yo finga nan. Nga la bana nga mi satu, nga ima gailo mama babala nga na kisasa. Nga ina bala na kisasa, batata mwosi na nga bazali awa. Yo babala yote, nga la bota bana, nga bana nga baba afan patate. Ngala la bana nanga mobala yaka pesa mbongo na bima tata nanga kota na sama bela melalo toko. Leki nanga pe mwasa lananga. Omone nga vana na poto. Asala mariage ya bala soma ndaku na poto. Biso tolo kwa ba yishimeni te. Basone ndaka de chambre watu tatolo makasi. Ndaku wa de chambre. Ndaku wa de chambre watu kofana na ndaku wa bichekwa. Safe deja ba mpese na bichekwa. Atika la wako presente ndaku te. Chantalo wana mtofinga te. Ponga mwopena lobana tembe. Oyo kina ibisa yo. Na lobana tembe. Moi, je suis tout le monde à Baninga. Zala l'action de Manuela Finga, qui a fait mon account. Bayo Koso va bien à la fin de mon bal, non à Bano Zoba. Yo Bacha, Babano Nia Soto, ba Finga Finga, non, je ne sais pas, camarade. Lélo Soyo, Batoula Koba Neka, Benga Finga, mon connu, pour son Zayo Kunde Konangate. Si vous avez vu, Nia Soyo, Loba Wanangade, Nga yo. Otete la, o Finga Langai, Magalino Mama, yo biteza ka yaya santal, et sopio, eh. Na kota kona munokopolo lo bakenga na ndeko no. Apisi tika kola ta bavarezi eh. Lata pene lamane mwasa lataka. Hein? Lataka bi lamba denge basi ba lataka. Omoni manuela mandola kosio. Ba video no sotu na finga yo na fingo 180 video. Ezala nanda kuna manuela za kokura. Tona o finga yo za pembe. Aga lukwa mukala. Po ya za kaba mukala. Omoni kindo kia shimen. Na manuela ya makasi moko. Hein? O petit n'a déclaré ten deni. Oza son yo fingi ba petit na oké na simoko bengba ona téléphone. Petit n'a sauté mirabona yo kota nedologi na yo. Chantal, o finga nga te oza il est trop botanga te. O moni yo po ya ko répondre nga vidéo. Koko sa raté mukusa ka litungulu. Mukusa ka oyebo swana te oyeba ko swana te. Wale lo mo spécial o sala raté. Bon s'abonné na YouTube chez Mama Paradis. O lo bala bisoni. Ma sona mabo. Elo ne lo bénéfice na YouTube. Et là, nous avons l'obé, la bise à YouTube, à Vandi Bautala. Pour moi, je suis en train de saliboué. Je suis en train de groupe, je suis en train de face. Pour moi, je suis en vidéo, tout suis en train de faire un site, je suis en train de Facebook. Et là, nous avons chanté, nous avons l'obé, la bise à YouTube. Hein? Et là, nous avons l'obé, la bise à Fingaka. On fingi bala, nous avons l'obé, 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 nous avons Oazo lobi oke basa poto basa sutuke la na mabala. Tena bosa ni kombone. Azae na rezo. Mamu kolo lo kwa yo sutuke la fiancée. Basi si na obalote. Hein? Bana babanga kayote. Po zan autorite te. Bana babanga kote. O zan autorite te. Mwana kuto mususu na tatana za obo ovana na bana te. Yo yo kumi sila. Nga ngai chanta. Mwani kande na za magayelu mama bwe. Nga tatana nga bela kaya yana kwe. Omwani na mbona nati. Uniforme. Uniforme a papa na nga. José, papa nanga José, akufa le 23 avril 2010. Mama, matanga nandaku. Yaleki nanga tanga nandaku mnene. Toye na sali. Papa nanga na sali. Nakunda papa. Boke tu preme abeta na matanga pamba nanga papa nanga pendant 3 jours. Yoko sala ngote solo koka kufi. Tata nana na kufi na zana porto bakange na boloko pa violaki. Ti le lota de wapa moko pe sa papa te, yo. Baboto pe yo moko. Nga batutu batuna, nga sa muta lukutate, batutu baibi batuna. Ya magali, loba nan po yo muta suka to yo, kababi chante la bota mana mboka. Nga bita bota mana mboka, tafana bota mana na kisasa. Nga la mote mama bete, ya wana za beni. Yo yo finga mana mboka, nga la ibo, braza kutu na yebite. Yo kunongo zana loko za kibi leka, leka mwana bala bala. Shege, yo kinaba braza ti.
Ola na bala bala bana ba wera na ba zo yepe awa ba musicien ya ba ba comme na ba banane. Tato nan. Moko mo o vandine kembo comme nan. Tato nan wo comme papa na biso mbuta. Bana na ewana bani atani atoyo biloko. Yo za kili pa mate ko fele na kataria. Ya ya pari yo za li pa mate ko fele. Bino yo kaka na manuela bo kandengo moko baso bazanga na glory land. Bas bino na ba manuela ndenge mo bobota na mibale mibale bazola bino bana te. Sikwe lono siki po manuela ba botele bana 5 yo ba botelo mono na mukena yako défendre. Ngam na chinda ko sa irresponsable. Na tuni yo. Yo lelo na lobi mingi toyebi kenana ba photo no ya ba pa, ya ba pa, ya ba tomate. Eze pa na. Tren tren. Oyebi. Ezo tanga makila. Muta chinde la ngo chimene. Chimene camarade yo chimene. Ako niata yo penja boye ndo kuzanga. Ofunga pe bakuosha ofunga pe tata manu, tata magalilo mama. Nga tata na ngaza mabila zo pola. Ampli sa pe. Mwana na ya kundaye. Yo olo balanga ke magalilo mama. Zula mama na ondaku. Yo kuto zana poto. Tata no na poto. Azana boloko. Tata no kutu yo zwele ndaku te. Ofute la ta mandaba futa kate papa saye. O magoso keno yiba mikono tuna ba magaze. Pola kisa ba, ba shimene ke linga bango mingi. La complétion, ce qu'elle a d'un chimène. Maman a rassemblé bison d'acco. A cotique la bisso. A cotique la bisso. Bouka le pain à mon alibo. Ce qui zengi. Qui zengi, moi, quoi, moi. Ce beau sang, c'est qu'il n'y a qu'un chimène. Il n'a gâté. Complexé. A son papa, ma galo, maman, la tacabilamba et a fait ta cafioto. Yo kasanga manuela ngala zanga bilamba po finga ngala kota ka magazin na kenda kusoma biloka gif ya ona teka en plus elo na kamwa ko Chantal jana la chabana basi o mukolo la tango so za idiot ata tu vas du monde Bana mambre, Christian la croix. Hein? Christian la croix. Christian la croix. Chantal, Christian la croix ma toi mi la iwa no lata ki wana na teke la konenga peso toli. So swani na mutu, ko lata ka jamais la mbabu swana ginai. OK? Ça c'est Christian la croix. Manuela, yokutu. Ndongo zana chimu ko lokufa, yoka dero. Dero kaka yo dero. Dero. Basi bazanga chance bitula bosala association na bino. Et so ka bino pona nini? Banel ka ba yolo banana ngati so banel ka basali video. Ndenge za ona. Baba na e ba yo mtobota nel. Yo. Yo bota nel ka obota shokopi. Ozande kona ngate. Bana oyo balinga ba mankenga respect par rapport ponga na kokote lo yo zo finga bango. Lelo bandimi ke magalo mama zande yo finga magalo mama. Chantal, yo finga nganini? Eh, banana ye bana oke na me matana na OK là même patana babé ngoni atana atana magasin Versace ce matin là tu as Versace Mikolo pe midi ça te yo ngana kana ba kokoko na ngana ndaku buzo baté au moins mama na kana ba kokoko na bino batu bozo koma koma na ngaku tukako au moins kana ti lelo staff ya makasi bo kitoko ndenge staff ya bo e kitoko batu nyo so tembele lelo kone bazawa bien bazo mondele bazawa batu tu bazawa banelka banane banane bazalia wa bango tout ça staff pena internet ninge za kitoko yoka kokoti sika babikoro bikoro staff ka mi balé wana bazakuna wana kuna ne bafi wana mi balé wa o ba violer na 11 wana ba violer pa cousine na 11 na o ba botole bana 5 omonika staff ninge za buki staff ya kitoko staff ya gu ngana za ande konote yo balaki fa ndatu na hoka keso yo nga zande konote ndenge ni bana wana nyoso tuba kinene na kacha fechi note na ndako tande ngotele maki mwa sa balo mona yo twa na tana chena to kufita to chana miso tembete poli bale lo ka tembete me lo kwa bonjenga seza to bala pour la deuxième fois OK. On l'a tipé dans la robe à voile et à pémé, tout ça, tu m'as qu'il est beau, on l'a tiré à voile, tu m'as qu'il est beau, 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 tu m'as qu'il
liba la coordination na batira ba 250 déjà surtout chimé mikolwana alambela katabana tatumbaka téléphone te poa chama yele pena poa zoyo bien ba champagne ko yiba ba champagne ko yiba biloka ko yiba fait chango pe aburu wala yi ola ba pe ba combattant yo tanga ba komba ba combattant yo wala manke kabila respect yo manke la respect ba ti seke di kutu na bima na ba mama banga yo manke la respect toi. Tu es malade toi. Hein? Chimène mikoana lamba kite bat balama te mama. Ndenge ba tonga yo. Olata chenet ya mama ya Angelos. Olata chenet ya muta koufa yo. Ngai. Non, tout an nga tolote. Nga deja na sala mam nga bien. So li ngom mena omona référence. Kene ka na YouTube. Deja na kota. Anniversaire zaka li bala te na makolo versus yo. O bala ko tout te la bat matolo olata ki maboko. Olata ta goumeti te. Il y en a tala yo kitoko, na tala bien, na tala yo kitoko, na makolo. Sapato lata yisala komoni, o mema portefeuille. Yo, siya, o beta masola bilamba. Magani nolingo fira, o mwana jose na karo, yo. Yo. Nga van na gana naku na nga, a zan ma kampane. O li kampa. Chimene. Yo la ba faire au bois kaoti bon ngebo balade c'est faire avoir on connaît ndé faire ayé bibi no boaba songi sonde botonga kai lo ba sangaza la té bokena na suka bokoti koti o ba o sala yo o sala anniversaire la tani nga sala ni bo mwen na kina fête na sala anniversaire ça kasika na sala na bala té mukona o bala na ba koti pemena nga to chaté mété mais to kufité. Pour ma belle, je suis allé à la staff. Je suis allé à la bala. Fiancé, ça n'a pas été. Parce que nous sommes des bantous. Fiancé, ça n'a pas été. Bravo, ça n'a pas été. Bravo, ça n'a pas été. Fiancé, ça n'a pas été. Fiancé, ça n'a pas été. Pouta. On voit que nous n'avons pas de parents au sali. Quand la famille est liée aux zongi. Hein? C'est ça. Yo, pour vendre bien, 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 bien. Mais bon, senti que le mama bali. Yo, dengue na yebi makamba ko classé. Yo, nga na vana na ba coach nga na mona di ton ja tongo. Père na ngam ta sapinet na filme. O même wona bala na ozala ba coach. O senti pena que na bali robe soupani et ozala te robe wo bozo tatoné. Azo ka ngona boye. Azo ka ngona li express. Muta soma ka ngo chimene et bimela ki koto yo et dusona koto te. Bo senti pena que magali le mama bali. Lo ko zela bezo finga nga po kasa nga ke nga yuma na yo. Zobano kaka nga na ulala po yo finga nga po yo le star eterne tu ali boma na mutu yo mtoke yo kutwebi ko komata ta Facebook apama so batigelo ko Facebook ba kumabale tre kombe Facebook ezana kombe de lettre to komba magali wana zo tanga pama pama magali a kombe de lettre cité magali a kombe de lettre eh ok pa police ozo tuna pe ba komaka kombo ya chachandenge nini yo na mi na mi nani komna na komna mosa mosa mundele ozo yeba meme kokoma kombo ya chasate kombo ya chacha pa dokolo cha ozo kate chacha che se oche h ozo yeba pe kozwa ngote se yo ko fana be mubala zweli yo lek mosa komele mon mari je t'aime koma eva na oka wana yo somo kale chuma desu na loso nde crise e bandi wana o finga nga te ok o linga nga te nga pe na linga ko te to lobana ka te vano na kwena yo e se bi nemi te ato so na bwa ki mbwa ke la supporte yo poso bwa ki mbwa ke la ba kosi yo ke nga na fingi yo o leki e loko e soni mizo zena milolo nde bo sana muta ko finga e sana mizo ze e sana milolo te po mizo milolo li bele kaka bambi yo li bele be o koi li bele kaka milolo ka o tekniko ke na zakara mwana bebe te. Moi j'ai trois enfants la bota bala mi bal na tata moko mo baloyo a boti sa mo bala li bosona bi mala vu na ngande papa bana na bo mo ande na le kabino bo boti bala na mi bal ba tata ba zuba na te bala ba jwa fesho ba tata te bana na bino se ba fana na papa est-ce que moi je vais partir pour manger la quick bino bana bino balobango bana na bino ba kena quick na ba papa bana mbanda ka bana bana ki te ku mos. Tata na kiteku misu bana na kiteku mosu. Bo funga minoko, bo finga bato bana ba responsable. Bino bo wana chance. Yo finga nga pona mkuse nga alata atono tout tate.
Na lata katalo tout ta te batu tout ba yebinga na kana Bruxelles. Po na oké ma sœur mi ba oganga na Bruxelles. Yo Magali, ba Chimène ni ba Finga yo ba Chantal. Yo ni ama Bruxelles. Oyo gine na so sasa ye. Po ka saka to banga ka ye. Yo. Yo non yo Finga na Chantal ibola. Il est très moi si le quoi yebo komate. Yo. Oyo ba komato sa le ko Finga na te mama. Na kanga ki motema na taki ne balaka singa famille et kufa ke bena na te yo ni mo la ki sa yo noza pomba ben poli. Il est très O kufa la bana misatu ya magala sa ka ya no te longi na yo. Yo ane longa gu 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 gu. Ane longa gu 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 gu. Tala ya magali nga so pesa. Yo nga sa no ko sa pino la ti pina kilo cha mikuso men koso wana bima obo. Yo nga ba spaghetti nga mo bala chimeno sa kana. O sa ka emission na blandino sa ko. Yo keba. Yo ka sa yo te bole. Magalo mama amunene banana mutu banana za na na biloko na ngamza mapesa na kata te na na biloko na nyo so mubimba biloko na nyo so nzambe nenga sala ya ngola sala na kata loko te complexe so ko za fresh o sa mabele pwani mabele ne banomme motina makulu ao webi mabe manga mo banobe na kisasa mabele manzombo mabele manzombo yeba kyango o sala ki pwani biso to sala mabele te yango ti to zaka na suche Yamoti, autant la pecoma lena loyenge, yom tali boma yo, yomen la tango mi balino, mi ben no banane. Nara papa moana na yo a sa kata Facebook, a posa ka ndeko, sers in jengel na pesem bote posa la ka, ndeko ya master na la, azawa. Sers in jengel, azawa, azawa mina na Facebook, ako sianga mi lobi, sers in jengel, lo sako, poana la famille kamarina. Hein? Chimene mi kou a sidoni. Chimène babimana babimana ndekone na 11. Chimène azaka na zema zokene na train avec abino de soninga ke no lana nga ke no boka zem. Kuna baboka zem tina 9 mois. Akomika kuna passa kokwa. Chimène a bendi mwana ndebo mona ka film. Aveni mwana kwa. Mwana bima boke kana njila. Mwana nasa no lana. Ewa koma soda. Boke babo sala bakano na Chimène bakukanga bino mkonsus. Mwana na kubima. Eh, Chim Chantal. Lala no pongi mtu. Yo oleki mtu na loba batu nyo soto bakoma ko loba. Magalo mama bo finga bo kita na zaka mkuse. Na ka mkuse vreche na tse bote te na chanze ka ilamba. Omone spira soa perne mte koti. Blandino sako blan blan. O kompon? Chantal oye loko te eswa yo eh. Yo ka nisaka swa dizan zaka swa dizan de kwa. Nga soko manke nga respe mkile ko boya nga. Nzambe kutu na libande koma kutu soko mta kufeli mama na, pa, mama na tata. Bato libanda kutu bakoma ko zwa mwona ba pese sika kulala. Yo nga yo finga nga. O nga la kisanga nini? Bino Manuela na Chimène bakande ngo Manuela yo si to gagner yo Chimène otia ozako zozo la te tala moi ça libala mobe nga moi ça papa Robert quel Robert parce que la la te bonde la yo moko sana ndoki munono la la na ye Zezabeta zo la na kata mbetu na yo Robert di fuantu mobali ya maru a kote la libala ndako saka na bampese na bakusu le londe Chimène Alexandra ko la sana kam Yoga pot bangwe, zera basalan de basi na ba ni za boze. Na changwa ta awa po wana za muke Chantal inanda kunoza ta na verote moni wana ngote Chimène wana ngote Manuela kutu wana kutu mbandaka kwenda vutuka te ba kwenda vutuka pamba pamba na sala te na sala na nakuna nga je suis propriétaire chez moi ici c'est Magali le mama mwana José na si yoka ba mbote et so ba lobi no za cousine na mutu fo ya ko manke mutu ya ko loba ke nengeza wana na zaka nde kwa fata fo yonde kwa ngopesa ngani Chimène Chantal ok na na magazo yiba ba savon o yiba biloko ba bete lote ngane na zaka na kama yili za njana yila
yoka singa la zalo kola. Bana bana wala bota la pomoni. Yangoy. Nga la zalo kwa bala basi wala te basa kabata bampiaka. Bazo kele la. Chantal, attends tu vas voir. Tala. Tala basi ngena yaka nanda ko pesa nga yangoy. Nga zalo kola. Manero zala bezo la zongi sa poyo lata. Loko sa na bilambate. Tala babiki yangoy. Nga te ka ba parfait. Ata bo sale nga ba pibisa mabe. Tala biloko yiba ka yango. Chantal itala yango. Manuela za okura biloko tupo na lakisa e. Chantal, c'est ça yango. Nga za kama yele moko Chantal oko saka na nga na vite. Po bilo na nga drapo. Po bilo na nga ya na nga za sala publicite. E bani. Chantal, yo shimeno yo senga nga olo balanga ke. Oh, bilo na ngaye bani. Botala bilo ka pesa nga. Nga na kana mbongo ya na kana mbongo. Botala. Chantal bilo ko yiba ka yango. Po na ibiko somba to yiba ka yango pesa nga. Po logo yo manke nga respect. Ba sengwe musu yango. J'espère que bon mona ke pasala ka ba sengwe ala ta ko. Ya muyibi ba biki yango. So za pe ana mutu pe na fana na Bruxelles za. Appelle-moi na ko zwa bilo ko na tsheli ya kei. Na boya ka ko sale nango pona yebaka. Chimena leka lobio. Yo pe pesa bilo kwa Chantal. Chimeni ndoki nyama muzombo. Angolezi nyama. Tala zolo. Eh? Angalukwa makaku na zamba. Ta. Tala bilo ko yibaka yango. J'espère biloko yebi yango na yango na yebi sibino ndaku ya chimene tonda na biloko ya Chantal papa ribe ba kalesono soto alataka o Chantal yibaka alata ka ba kaleso Chantal yibelake Chantal nga na za bande kwa bongo te nga na za mwasi na sezina sala na yebi na za mayele bande ko na ngabota tango yo na tika na kokabila mo mutute parce que vidéo ya liboso ta na yoki chimé na lobby na zaki ma ya ona yebisa kabino tango boza ba camarade na mutu soko comprendre mutu wana za très très méchant ata pesu elo fungola mwa bomba mukola ko linga loba pesa yi soko zaka mayeli eza ba touche tala tala Zongi sa biloko na ngata na komo senga bango desa Zongi sa pe biloko na ngana pesa ki wana shimena olo ba Eloko fami ba sundola e oyu Manuela so lingozo wapo ba chayo kota liboso zio yo Pona au Ulongwa na biloko na makaso chaka lokwa makamwa mbila Uwe makamwa mbila lokwa eloko tosaka masima musaka Omoni nini tosaka musaka soto kamoli Ozu wango Tala Chantal Chaso pesa kanga yango no Yango iti Nala zaka mayele ya ya. Nazo mwona yo modelo zo finga baninga na internet. Lokola. Ozalaka kamaradi na ngati na kisasa na yeba yo deja. Tata na yo mwoko mutala kisa kinga. Oko mwoko mwisi langa. Magalilo mama. Ndengo za ono zaka ndeko na ngati chante. Ya kwa mwa jive pon. Yo pesa ngani songa na zandeko note. Na prefeku na zata ndeko ya, ya mizo ze la ren so na bimina. Yata pienge lo wote na gitoko nena kome na tako kana ba. Ese ngana yaka pari ngana kutana na bino. Bolo balanga bino niyo sotu mage. Yezaki na mwosambla na group. Bino niyo sotu ndenge buzala kiwana. Mwana owe babenga kakombo na ese kisa. Vase d'honneur. Vase d'honneur. Mite mama be vase d'honneur asala anniversaire. Ngayi na pesa vase d'honneur 100 euro. Na tindele kuna jela lini. Nga mwosa osakanate. La pesa vase donner 100 euros. Moi, nga la lokola Nadine bolingo mama social na kacha ya Birmingham. Moi je suis pas comme lokola bino. La pesa vase donner 100 euros. Na mayele na nga pena zalaka. Nga la za mayele. Nga za ka mayele makasi ne bomona nga. Bolanda bien. Anniversaire vase donner. Pa parti azalaki coupé Barbie na chocopito lina matuda na kacha group.
l'année sali na lokoza anniversaire muninga to louer lokoboy chimena lobia koyate akio benga ba ba couper ba belo bala couper ba bike ko sa to kenolan babola mona tu a part wana na leka na vidéo a on internet bino tu bomona na sale la vase anniversaire surprise samedi na kena samedi gâteau na bolingwa malam na kufa lelo te jamais naza mutu ya mutema munena bolingo so mta pusa ni pemena ngao lana nzarate Manuela iyo apartia ya mbokoni ya Hollande obenganga ya magali pesa nga 200 euro nazala ki cousine yo kota bo tata to kota bo mama Manuela nazala ki cousine yo kota bo tata to kota bo mama yo za sir bino boninga ka chanter na cœur sincère ne loko tout bo sal Boza sir. Combien de vidéos au bino bofinga magali message à l'okuta et en internet chanta n'engaza na yebi verte chanta la yebi même a yebi n'engazo le bo magali mbokache nanga na chanta na lobalinga la bien chantal na yo nanga na lobalinga la bien omoni nzambo to sambelak Manuela soto sukola na bino na douche ngala muta déclaration la déclaration Ata bozo kosa kosa bwa binote. Chito kene bwa ta mea pamba. Kan zambo tu muna ka ete. Waza misericorde. Waya kota kama kamo. Sika batu bakota kate. Yaya. A condition. Chantal. Yoso ki nga na vina nga magali. Na lala ka pena mkolo moko. Na lota motema mabe. Pona salo motema mabe. Shala. Zambo wa muna kata okata. Eza bitumba bututo ya moi nzamba osala. Yo lingi lero ya koleka na internet yo kosa publiki ke nga na fini mobali nona ban. Combien de milliers nga magali na zona parti ya internet? Mwa na lokola angelo sa kofinga nga magali. Mwa na lokola bambia kofinga nga. Me lero yo zo sala banje. Shime na zo finga ba bambi na banjelos. J'espère que zo kota na kouche. Lela sa gile sisite. Tobano se le zela baba sala video tu. Oh bon mais la bango moto tandis que ke Bambi na Manuela babima mubali moko Manuela zaka prête ya kopoisonner même Bambi mais tu gardes ça hmm chimene ne mutazai camarade ya Bambi yo zaka camarade ya Bambi de mais lelo linga ke Bambi a sala vidéo bozo boma moto yaya mutu ba protéger ke na mokili ezaka nzambe Chantal a muta mokili bande konanga. En tout cas, ceux so qui bosu maïel était Chantal asa hypocrite. Asa hypocrite, moko na monate. Chantal, au moni o nga na. Boza na benga bino na téléphone hein parce que nazana. Bo benga ngate. Boza la mona mama. Téléphone ngi za. Boza la pardon. Zana zo m'appelle bo benga na. Boza la pardon. Zana bengo. Na bengo yamba mwana mama. Eh? Bonsoir mwana mama. Ok. Eza wak. Achini deja? Na komboni? Ok. Zaka nanjima. Botiga obenga ngatango afinga kibopekisa kiteto okena ngobongo china suka tozaba ndeko te message za yole kana internet boli misanga pardon botiga mayo botiga okata ama video nawo boje si pardon na za muto alo ya na zui me na boli susu susu wala suki mwangi tamo aiza ya mo. Eh, yangwana jo. Ok. Eh. Siko yo, moye bisanga. Chimene, biloko na yo oyo zalaki kosua yo motema, oyo kanisa kike ngana kokufa, oyo ngana kokufa, yangwana na pesi. So boza na mutu, bochindi mutu, ayeko zwango,
nga la teka ba parfait chimène yozo kuma combien de publicité vous salin nga binona ba bombi ke nga magaina teka ka ba parfait ya soki ya ya quoi soki ya chine bananga na botama nona ke na chine te muta ke na chine ngate kala na manoke tire ke nga na su tire na monte ka bilo nga ya malam bo sali ba publicité boye ba keto botami li bumu moko te Chantal soki ozalaki soki emso bana obunga emso kasaka ngana bakuzu na beta kama solono kaka nengo yokaki peti na ngalo baki na tanga kama mna bino te bolingi boko misa mi jose la reine a comme un poli lokola bino mi josa bima singa ngate soko ozane nemi na yo gare tia enemi na yo mupanji mi josa za onate jamais biso to fana betolo ba mamna bino hein Batu baye banaka kaka na sima batu yo lelo Chantal komi camarade ya ya Manuela kitoko yo ebaka Manuela eh Manuela pena vandi boy yo zano na chef video ko zano songu sira bango ba yo bango eh Chantal so zana muto chindi hmm ayo zelo bido na yo na na tiate ba parfait na yo so le zaka ya $100 yango parfait ya $100 mutakala boy ya ko zwango Inda ko bako kabwana. Inda ko boko kabwana. Ata bo bombi baninga basi bake babengi mwana mobali oyo. Abandi ko finga yo na libala na yo. Apo bazoko soke magalo mama yake afinga na faux profil. Nazana faux profil te. Nazana nga na faux profil te o. Oza barando na bakebele o. So nazana faux profil. Nalana na butuna la mukate. Nalala na butuna pouwate Chantal yo moko tozana faux profil chimena zana faux profil bon faux profil abaninge zo so pon hein tiko yo mambo ngana sala ngana bloka yo yeba ngonde chimen yo pe na bloka yo yeba mangamanga sala ngande mama choko babotola bana 5 mona moko azika na njunga pondu likola zuwa mubali ya mona 24 yo yeba makamanga ngande suya na bino ezani bolingi ni boka tanka shona stringi nalu ngana yeba suya vi na bino ezani eh bino mwalo kute Chego yo Chantal ukaisa sio sali video edingo siboli ti batu bazwa batika Chantal ko finga ba mama bapute yo mama bota ozaka mboka cheza ka maîtresse auta mboka ba pese libala commission na tata nao mama na yo tango ba boye ake kusala kindumba na braza po yo finga mama zo mondele mama bila manosa kindumba na braza bapute wa fami ba yibi tango ke osala kindumba na braza akufa na sida yo ko te sika ba kunda ye na simetia kimbancheke oyebite zomo ndele kuta bimaka ke tira ta mama na bango o fleur ok yopo mage papa kufa po to sali ka chance chante papa na kufa nga mama na nga zamnga mama na nga na prefere na sala musala ba tutu ba sala ka mama na nga eh azani sika na ya vanda ka vibe no comprendre te bino bo sala délire moi je suis combattante Chantal o konsomba billet lelo o ke kisasa. Ngana o ke kisasa te. Parce que musala na salaka eza makasi na aéroport ba okanganga. O yebito yo ozo bele la bakombatant. Ozo bele la bakombatant. Bakombatant ba sala nini. Yo mwana wa musala kombatant. Salakwa yo kena kuyiba na bamagazo. Kote na magazo yibi gratuit. Moi je suis combattante reconnue. S'il vous plaît. O comprendre? Je suis combattante reconnue. Longo la jalousie mal placée. Au moins, les groupes ont des bâtons du bois. Léo qui toque, comme on le l'a dit, ma bonne. Tiens, ça n'est pas ma bonne. Yo, papi, pèse ma cambo sur ma cambo. Yo, on a la colonne à l'itonge. La moi, l'itonge en temps, après, c'est un amour 100% pour qu'il le reconnaisse à Pécat. Yo, quand c'est un itonge, on a vu check. Yo, moi, il y a une chimène. Eh, chimène, go to you, ma pamba, pamba, torom, t'as l'or à 17, elle est là, mon gang. Yo, moi, la gang, moi, l'itonge, tant on est grandi. Après, nous avons bêté à ma solana, la kata bakota banchangu. Yo, yanke! La kota bakota banchangu. Esprit, on a mon rabbinag, hein? Nchangule. Yo, maman, on a osala yo, ko salate. Yo, santarate, vraiment, mi, mbe, mabima, mbe, pa, combattante. Hein? Oh, combattante, tu nebo kosa, rabbinchir, nabina, lukuta, ara, mukanda, te, belge, n'entend, on a kin. Ben politesse oli mo finga tata mwasi. Yo finga tata mwasi yo za ile tre boko mate. Après cela bete la bino lui sera boku na ngane. Tant ka abandi ko sala ba video wana tozo so na neto so na ne ka pa. Chante mama ka fingi muta benga na poto tata mwasi nae. A fingi mama ya banane. Na zuka voice wana tindele. Moni tanti na biso.
Manuela Zara témoin la ligne. Tant tu n'as pas le moi banda nanda quoi que na ti nanda quoi Chantal. A longo la bilama tigre Chantal mutakala. Chantal le vrai faux. Babino bima bobundo bima te ba tigre mutakala. Bolo bana rapete. Ba mi ba me mi sose a otro la nande na otro solo la. Ça veut dire ça petit mot be famille ba sundola ba laver la ma boko. Ça veut dire bo tu nanda nga ba tabandundo. Nanda nga pour habiso ta ba te quater hein. Et ça la bon mais nanda nga ba tabandundo. Jamais koutou. Ma cousine à moi, nana, la quad. Bambo te beta yu moi, Chantal, à mon ton singa, ma yoga sanga au chico. Namona loba, tcho, tout n'y batu bagama ton, y'a dit que moi, la vache, mon côté. Père, la soie loba grève. Hein? Au moni yo, son moni à la koufi, ou yat, au moni yo, koutou nozana, aux alakana, ou loba rebelle, mozana kandate. Chantal, yu a to koui le lo. Nga magali, non sala vidéo, non beta ma soeur moussus. Omoni ka yono ngotanga omba père na nga na boya yo. Omoni omoni ti chumen, chumen yuma. Chumen na senga nga pardon éternel to. Manola ki togo magalo mama coach. Yo o lelo senga nga pardon. O comprendre te je ba angelus ba sala yo. Ba coach ako na Facebook ba kima ba kane mise ose la reine olo bana boya yo vina nga mobima. Ti ozala ona na linga yo te o finga coach te. O coach. Yo finga moi na kola na tata na mama na palin. Père a koufo na ba respect. Yo finga mama, o finga père. Chantal, yo kout exemple ça simple comme bonjour. Mama papa noir na poto na boloko. Bakanga le roi me deux ans. Père violaki. Dis moi un peu. Nda ko tata na avant na oui batande ba sokola. Te sepe ba longo la se pas za to ebité. Ta fille mobima. Mama bakanga mona tino ba fongola et papa mumpata na peso be ba yuma. Wa wana musu na lo ka yo makali yo ebi fe yo. J'ai là non. Moi j'ai la pardon. Vous comprenez? Eh, Fanny Sende. Maman mon conji, tout na sango. On m'a dit fi moi banok ganga na suis sona la taba ba versa sa pète. Ba ola ta ina leki na mo sa ya Hollande. Versa sa luka ba ngo porter ba ngo plainte au kang sa bango. Hein, mara kitoko ko finga batu gratu bino nso. Boba no futa condition mambo bino bo finga abiso eza ya solo mara kitoko bakange na cancer ya kote kuna masolo ele kanaka ndenga zana kindingu simba mukolo ta mikolo epe na mobale yo kate mara kitoko yoba okanga ofe sasa aluka okanga makasi boza na zong sana bilo amu yibio yo finga magali mosa kota na magazo somela mama alata kabilamba ya ba Yo nga kota na magazin na soma mushino sika chanta na pio kado. Ya no katango. So ki vwe moza limwa si te pasola yango. Eh, katango. Nga la pesa o kado. Sa va? Nga la pesa o kado. Ok. Nga pesa o kado. Chantal Bola, o fin a magal o mamte o mwana Jose. Papa na nga akufwa, akufwa mpe. La salam salam moi au moins tant que nga salam salam malam yo Chantal ou lam au thème à devoir papa non finga tata botio yo c'est sa maman na yo moi yo na Manuela ya on bosale kiri Manuela impoli Chantal impoli Chimène impoli bato baza ko détruit Facebook Chantal aka moi mouke mais le quoi baloki mi ko za mvuté hein voilà na ndako tala bana non et si na pesa to maté na yo Chantal ke ndaka classe o bana yo ko na taba a B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Ozolanda, tozolanda bango. Chimena au seko makasiti. Chimena au seko vena pra ou maîtrise yo. Webi ndoki, soki alingia sa sabana na nzambe. Webi ya kwa sa pasi. Azwa kamwana na nzamba kutise penza bo lembo. Tango abosa na nzambe sika o niakaye. Eloko chimena au lukero kamo. Oye beta dama chimène était chimène azu la kobana. Si on n'a pas dit sango mona no ba placé chimène. Chimène yemo mda kota na ba faux profil après ça te message. Et loko uti ko leke pas mona mo balo avana na kisasa wana. Mi so se komela nga kombone comme le nan. Mona mo boko mela nga koma mo balo wana o aba ne ko finga Chantal yo ba bien de sa kayo mbongo. Boye bi muta créer loko wana chimène. Chantal pa za au courant. Zana zwana ba message ba pia ba news. Eh,
Yo so finga magalo mama mukou seta lo colonel te nga za mukou se na za na 1 m 53 taille moi si taille mama cesse moi ça le kamlai mlai te po bino bongu mam ko de ti chimene za mukou se ka lo kwanga chimene juto zo kene makambu ya nan ya makambu ya auto kuzala ka biso no so tuna ba mami ba tutu e pa nan hein chimene o mukou na ya pe na ngai te mo za o lo ba mingi na ya pe nana chewe Chimène, osa mkou seka lukanga. Douta partout. Naza luka kote na longo la. Manuela, wa mkou se yo uto kemba. Wa lukwa sili. Tato kabo waza ubu na bitumba wana. Ok? Osanti pena ke bana mambwe ba kote wa ba vimbi sima kambu. Eh? Bana mambwe ba kote wa ba vimbi sima kambu. Wa lelo bana mambwe ba vimbi sima. Toke na video lelo china kacha na namu. Na minute 337 makambo vimbi bana mambre merci hein merci nabino nadimi bolingo na kata berminga bino nyo surtout na bangel wana bala queen hein ba mira et sabasa minga au senti que facebook est vimbi chim chantal obeta mutute ba ronde balekana kin obeta pe mutute aza mbanda kate hein aza poto mboka papaye so kosa ne liboma ku toujours amwe za la bien Shimana yo benga nga zo tonga Chantalo. Magali to kendaki. Makamboyo ya. Oto kineko bundisa zo. Tango to komi kuna. Ah. Ubi ki Chantala. So yeba ne suko lobate. Oh, ayeba lobate sa vdi kwa. Babo yebo loba francete. Bazo peso koma. Mubulu. Shimene. Shimene yo mto tine nga foto ba beta Chantal. Obo mona keba na mambo. Nataka perik. Naza nango leona obimisa na ngate ya rouge. Na lobi na mambo ebele tepo na bombe. Chantal. Bo finga ba mama batu tepo yo bota mape nana ba mama solo te. Hein? Au bout de ma père, maman sorti, maman n'a pas fait la sida du vrai. Yo fin à coup, maman Josiane, pour son alani parcours à Josiane, n'a pas fait maman, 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 Batan tu ba bengi mena ko tika. Bon wate, yo, biso na tuto kocha kan internet, yo leko leke langa. Nga na vana, ne pongane matoro. Kande. Eke naka bongo, eza Facebook, ne ka bino mo bolo baga. Facebook, ya matanga te. Aza eglisi te. O yako paloli, nga pe na paloli yo. Me o yo lobby, o lobby forma solo. Nga na betyo pe na ba kachi. Po na zana ba prev. Yo mutu moya ko sala la video net ngana otu ko matuta leta ba pe singa ko sala video bana mambo ba boka boka ba video na komi chantana komi wana ba papa le ke ba papa le mutab mabena mutabandi yo to sala video o sala ka ba statute o ko marato ya ka ko che ba nyao o che ba na eza gaf o bi ke ngana regeta ko le lato zo ke ne ti ba mboka lokwa ne ti ba mboka lokwa ba chirki il faut tangana pa non o ko ta chirki ne faut ba cha ba flèche il faut tangana en tout cas ça très important Chimene, en tout cas vraiment tant nanga ma bête hein. Attention nanga ba gravité loko la Chantal a commandé tisoki ndenge ni pa na yo. Bon Chantal nenge chimene ko sase. Siko nenge bino ko na ko somba bilamba Chantal yo robe lata ki ba somela ki ona AliExpress. Ba yaka ko chika ngomba yaki ko chike na yo na siège ya AliExpress. Ndenge ni siko bi mina balaba. So bino pena boza bien boza a bon terme. Si on n'a ni yo lataki, chenet ya mama ya Angelo si wa koufwa. E bimi na balabala ndeni. Hein, Chantal? So zama yele te, moutou mo finga batou na internet yi, e so yo mona ka nel ka balaki ya ba peseko, o yo magana yako fingo po bako bimi sa secret, chika lo kuta, so ko lingo bimi manami so batou. Ba papa le ki na ba fami ba zaka na internet. Hein? Ba ireni bon peti, ba ngono tu ba zaka na internet, Batika liko mwona mkolo mwoko teke na fingi yo. Na vana nga kime na kuwa na ngana ba peti na ngoba lingabayana wano. Hmm? Bisiko biloko ba keneko sombe la yo. Hey, bino. Otuna ngulu. Ngulu pe mikone ya komna mga makande. Otuna sona na onye sepa. Ok, na kufingi bato fingi bata po yo lukipe. Eh? Elo kwa boy, bino mpenda ba pera lek boje na natye la bino. Batu oyo Chantal azo ya kufingi langa. Batu bazo fingi la e bana na e. Wapi angu fona tia po bandeko. Ya tata na oba munu. Seke pera leki. Ah kuna ozanali kamba dezolite. Batu tubo okota etali kutungati. Bafingi tata na nga. Tata na nga abota nga.
yepe nga na défendre papa na nga, ça passe comme ça. Chantal yoko to soli kato swana vana ka internet komaka to koma po to tiena mi oyebo tanga te vrai oza vraiment il était bourrique obuna na tanta ke coach na be kon impoli ka ko oza ke impoli po me la drogue oyebo tanga te bo koma te oza vraiment il est très yo ata a oyebi muto anenge za rater muto pe se za rater même ya d même ya j oyebite vanda. Allez, allez, allez. Et si tu benga yo, yo, on a ma bourgeoisie. Ma grimace va tomber, ma tombe sur ma lobby sur bore makaki, bon mon à moi, ou babin comme Manuela, bat ma tine en a boutou, Manuela komaki na statina, yo magali, zela ou komona, Chantal il est qui n'a eu à kofingo lobby. Chantal, Manuela. À partir d'aujourd'hui, Chantal a zandé on a gâté. A Kalek n'a gâté. Hein? A zara famille n'a gâté. Chimen, konyo kamana ou suna mouté maté. A zara kande kon a gâté, a zara famille n'a gâté. Chantal, so kon suis batou, hein? Obengi, hein? Ozo bilo kon a mou yibi. Tabo a malédiction n'a d'autre. Pesa ha Chimen, il oka Chimen a ligé mou baye na la taraba kale soana. Mukola ko bima lingundu ndia kuzonga mtu Chimena kokosa baoka kokosa kokosa ka baoka kokosa na kena bino wapi na yesa bino kena zana mwana bebete so finga na butu na yana ofinga ngana za ka mkuse o compone yo ka sala yo chanta so yo finga ngana otika nga mama na ngafala na kisasa mubala kufa bala te omoni mama botinga mobali ne akufa mama biso akinda kokomba igiza akinda kosukola luka nzambe me yo mama na kota akota mabena maladi masuma babebe sida babebe ngokala kundenge na kimo maladi masongololo oyo benga magalino mama ndumba te po yo modelo yo beti sabastisa na pari wana mibale banozo na valete banozo yo buka lelo kata lelo nga moni a reputation ki toko. Bino bo swana na mi bal ba yo finga bino na internet. Ngana na mobala wa te. O ba pe magaelo mama yo babala. Bo yo babala yo basale yo fiancé bal ba ke fi o ya bimana mo mobala yo babali yo te. Na age na o ku fela bana misato epe na pota ku fela bana misato. Ayo bo jamo na mi bali 4e. Mo na na mo swana 5e. O ba botolier 6e na o boto comme na bana 7. Moi j'ai 3 enfants tata mo mama moko. Respect hein. Yo ya finga batu babombi msu ba personnalité na baomba olinga marambo elo batu yo zeya ko loba magalilo mama mukuse mwana mboka yo mwana mboka na bua katalo makaso bya ngamo mwana mboka de chimene o mwana chimene chimana leta makatalo 2 minutes a telimi so asisa longole o mwana nene na santine na bimisi souffle na kama kasi na bimisa souffle ça va bino nde ba complexe na preferable lo bino Chantal groupe na bino nyonso to bolo bisa ba nyonso to bolo bisa ba nel ka ba tutu botika na ngapo ngana opezi hein Chantal bana na yeba na vina ye deux fois pe na kina makote na mutuka komo na mosa mona bambe ya uzonga na che 150 euros na komi wa ndaka chimena ibite chimena pe chimena amuno ko kwa mutakufi ba njinde zoko to tala soki ba fini chimena alo kwa gorin na kata zaba ta zombo wana ye Chantal a beten complexe tiens mon ninga zo utilizo azo seka ndako bakotike langa chimene mtabota yo koko mutukuta banoka bebi no mbonga zo bino biloko ye wana chimene azo finga ye wala soko zo kero boma moto po babambi ba finga ete loko utiliza katine su babambi po finga ba message na mino mtokata hein ba message zo kata soni Manuela mwana zika na pondu Manuela babotole bana. Yepi batika ikana bana yemo kozwa charge batika kina mwana wa bebe zwa charge atikale John mwana 24 sa mwana kubima na mwana no aliboso ça va bolinga makama kuswana boswana na internet boke na makama sita to kobeda to te swana na internet kusisi na internet to swana na internet
Chantal mbua pena kande bolo bien mbua. Hein? Abini. Ane kabini na. Hein? Mobali mobima lo kwa mtu babaka itangao si ce qui moi ça se bata wana deni na talai. Chari na soye. Na sa moi vidéo ta. C'est mon bel malet qui rogote. Moi, moi, ça dénie na talo. Talo, ni yo, son dénie na talo, ma casse, mon bel pa ebi talo, zona te zayang wando. Lelo, son na sa la vidéo lobby, nan la question ma batalo, on a basket, on a taramouné, on a nouvelle collection Gucci, yo, ce qu'on a à dire. Moi, ça zangé la man éternel, tu le crois, moi, ça zate. Mon noko soka su, chimène, mon kolako, kata kaka kovo. Blabla, mon kolo chimène, ako kata kovo, tika linin. Yaya toko, ki maneti oyo. Est-ce que son mon niveau longi, yaya chimène na kovo? Alors comme moi, comme moi, on a une maman en internet, bon finga ma maman, yo Chantal, yo son net, t'as nos amis, ça c'est moi bien la photo. Yo moi bien la photo. Moi c'est ma baba là yo, au téléma, aux attaques hérésité, on est au casani. Au banon c'est la maman au Chantal, maman au Chimena ya, Chimena yo son a zoua, car ils sont ma père avec n'importe qui en été, n'engan na bora, on m'ont dit le baba t'abraza. Nakana boro pelo bango babani nakana boro openza obikaka nakana boro kitoko obikaka taba mituru jiba jaloué bastare ba yota star na bango mituru je ba bofana na bandana mne to bolala te ba yota star na bango mituru je botika bango ba yota star na bango magaelo mama e coach binu e bokasa na olala. Ya koti sina la pena koti si Manuela bokasa na ulalo teki sta chokasa ni okasa ni sibolu cha ya ofinga sibolu cha fingi ngape komene na baka ba kabo pe ye kabo evunda ye chion chion na ye pechi bokasa sibolu ta funga dingwe awa biso tout l'internet tu toza kabe sibolu ti pona oka fi ona Bruxelles alo ba ba ninga no ba chimen ba wapi chimen ta la chimen ta. Ça chimé libéré le quoi tout ma tata eh bon une chaussette ouais chaussette ça qui était oui bien ça botta libéré chimé chimé tu chimé ni libéré mon coua chimé ta libéré nota ta libéré ta libéré oui mais toi tu vas pas mais qu'est-ce que c'est tout ça les logos mon sortie pour plus. Après bimi fulfulu tche savo et tata ribana mko fulfu c'est quoi ta la libela chimène moi si mon bima si mateli boso te miku wa mona ta chimène eh yango penja yana chabo yango oh ta pasteur on a te beloka yo kante ta chimène ye ta chimène miku wa penda okali boso plan si ma plan o chimène akondai. Laetitia Ndé yonde luka bilamba olakisa ki mbongo trafic wane lote hein wane lote ngapi na lakisa ki mbongo ote kakate mikolo pe bana bakeyo zu mutu musoche mobali no lata jipon sona sapato ango impoli asis afinga ba bangando afinga na bato na misusu mobali no sito mona yake na tama gaza so milamba yo mwasi mobima mobala achaka mamba bilamba yo John yo kolonga ta t-shirt na moto pesa mwasi no John yo. Yo soit disant ça sape, au kolonga ta t-shirt moto pesi moi sinon lata. Quel genre ya mobala mtema mabelo kula yo. Moi sinon soto za na mobala nanda to za rapeta na tanda si chue pesa ngata body. Sio gazo le kai ay ko zwa. Azweli biso ba kusha mwana na ye wana ye Manuela kangeli bisa la. Akale e tenga limbondo na supwe elenge. Elenga limbondo na supwe elenge. Ngo la exception za mwa mkie. Muta kalabana tata seng. Mwana moko nefu mwana libum. Bino bayana biso bobomba mbulati. Bilongi na bino nezo funda. Ozi pantalon late biso pantalon lokola. Tatoa bando utambanda kana badeko bunda na kati na zeme. Ndoka ba, oebi batu ba bunda kabitumba. Wana kone bimakachao. Okangeli bisa. Wano zi sanche. Lianya, lieba mba, tafuna. Wana ni mwana mke bebe. Batuwa kala. So ibo ebo fingi batu bo sepe, so batu ba fingi bine, denge zame toko sarabe, toko punda, toko sarabe, toko bunda. Bo sipota ma finga, bino bongo na ma finga. Lebo mbo, tafuna bo, lebo mbo. So bo ye pene, magali lo ma, yota ne ti mutulokola Manuela.
et l'eau quoi sali toi ça t'as mis bain et bauta ma tadi mi bain et bobine la basse à ma porte il faut ça John bauta ma tadi John a ça mon tupenda bien bella capa la bateau John a quoi ta viande jette et bateau j'ai coco bateau t'es à soir mi bali moko mi bali mo basso pesete Daniel Salisek Ndumba wana France atambula kana Dani bazuba kangiri puta lokola mbazili mbazili omoni mbila bene mbazili mbazili ya mukale ya emema ya mwamba bazoli ya bataba lokola misuni na batu na babari nyo sote ya batata ya mwapa mesa ne pa John omona zumu wana che koto lokola mtapota na mwa tala ina misuni na kwanga lingi biloka bala bala wala peso kwa savide Omo ni ngonde na sawa Manuel wala pe bafani na yewana bafani na za na ba Facebook na baba za 40 40 batondi wala bazo 10 sa ya mona star ala ti coupe a bon si ma cola kemba lokwa mtabunda mana mboka omo ni ngonde na sawa ngapa nga mtute wale sa to bena akoye ulandi batike la batu fele et tondi akoma mona ta ku star ozigi sa mona na njunga pondu vrai ou faux chimel katala so mona zikate Chantal Bol, loba vérité, mon Manuel Zikate. Azika. Katala soki, soki mi lolo. Akangaka a zwaka mobali ya Manuel Expressité. A foute mbon. Moutounia soza na groupe, soza na bezo express, ezaka ya basite. Ya mibali pe koma. Mobali liboswa Manuela. Ou foutie mbon aux yeux express, au kena. Et soki bosili si kosa na masolo, ozon isi Manuela. Yandi magana ye, ata moni video, a ouzakuna te, isi fason sa John. Papa, ils ont appelé ça papa Johnny Biz, voilà la verre, n'a pas ta loi dire. Chérie, le roi n'a pas besoin de base, il n'a pas la 5 à votre tata tata. La personne, chérie, chérie, ma maman, ça la soirée à soin, ou à tout le monde, tu vas m'en aller. Ouais, elle bosse à quoi ça la vidéo pour la mille, maman. Ce qui passe, qui dénigre, on a changé mon absurde qui m'en a pas parti, comme ma caca. A tu ma belle Elise. Mon papa y a zali, on a tout foutu à papa déjà 300 na badia ma 300 papa va na kit. Papa parle de chemise à dîner na kit, on a versé ça le couta wana. Bakaro minene zo la kisa ya Hollandi. Après papa, mon père kuna ti. Avant de godina wana, moya mela ki mon père pa mela ki azo zele kaka silisa. Tala y wana. Ya me ko ti papa. Bino wa lu kuta. Yo finga baninga oche ba video bana no ba bini swede swede sunama e komi tu unope mwana ba bottle ba unope chabana biso peto bina ozo koko chabana te ozo finga ba to finga mizo ze la reine mwa sa pembe na ba ero zuap Chantal pola mwana lokoka kende ko fute na tatana yo o kanisa ke yo so yo finga na magali ngane na yo ka soni poza cuisine yo zanan yo mono livi lembe Ope sangambo. Ba orneli lembe kutu ba kuzina nga solo. Ba utana ba family corona ba manka nga respete. Boza e bele. Boza e bele. Na kena binu api. Yo zo vande sika ba. Bana baso na ba utia ba Facebook. Shimeni mikuwa. Shimeni nga atana amu kuwa yu. Atana amu mwasi. Shimeni. Omoni yu. Yaya mkuse lo bagate. Omoni muta Brussels. Chimene yonde ngo tsaka ba plant wana liboso ngape na magali boy so na kangio na pe na manzaka tena kangio pe na suki chimene polo ngana luboko na nga yaya mibali bako kabula bitumba wana bako senti pe na ke fioyo alia ka fufwa desert yaya na mukuse talande na piklaka omoni kamaradi na wana bale ko yawa o bosane na malo sa Brussels azaka ofinga na mbula mobimba yo mukolezale Yo, mukona okanga yo, mubai nwana Robert, wana soki Robert, wana faux pasteur, wana ako senti yo. Omono ya Brussels banga. Esi munyama mosa beta pena vandelio penza. Na noko penza chimene yo na lokolo abitumba yo. Yo bunda wa binangola, muzombo ta munoko lokolo likakuta. Ko finga ka batu complexe a partir. Complexe ta moni koloko guratana moi si mabelo ko teka drogue mbula na mbula bota bana tata tata azo mwana musu tala mobali no avita na bale pasaba mibali no mobali no lokolo lokola lokwa guratana o vanda pe bo yo ke no tanga pe ale yo nga mobali na nga ka mona directeur avana na limete na tropique na tanga no tatane
Ta que nous soutenons la mobile on a brasé la live à tata mon colo wana azali na libanga ne kuna babua ke na baba ya azuye mari on sofa na nda baba na na pamba na nda yo baso mena nda popo bana no bocho na bapiki me ane do fingilanga bana ocha ba loso bombe longi ya ya mubalo linga ko bomela biso blandino sako complexé azulala te mobile a confirmé ta jokoka limbele na balabala na mbeto kocha ka mibale ba chelo ya komba ba funga pe minoko la ba magalo mamo bima yo fio yo landi ko beta kama omoni odombo na bokecho obinga na ndenge pena yo sanga na ba mibale na préféré ba makasi odombo yo no nozo mobile ko odombo te poso juka mobile ko odombo fuba beti no mabo mibale no zwa kana lokwa ba otenga mabalaka ba jipi ba tie ba nina sima Chantal Bola. Oh maman paradis, tika lokuta na oyeba ko sona teta lokali kokolo, elikolo lokola boy, impoli mal élevé, lokwa yo finga ba maman ba tulonga pe na banan epol pola la tsa. Ogneso, tata no lokoka diambe, tata no lokoka na boloko, a viola moto tika lokutinda ta dirote. Nga papa na nga aza na mabiro mon oy, une fois ma père na nga, son âme repose en paix. Hein, je suis la fille de José. Yo na defona ka père na tika ta suka. Tuna bato, batuna bana na toma tonge ba episode. Na lobana te ana chiba kufa te na bayana na quartier na bavina nga. Verbo peto, ara na balik na enefu na poto. Yo nga ata bijou na kini. Si ata ba yo. Faze a mobe Chantal Bola mos mo salite, akoma faze na vunda ngaba, abota na muba no porte chi lelo mi mabafufu yo. O tuna ngulo, akobambali papa munene ba che, o mani ba pengla ba chuba bu. Yawa bamba, nga mubala bongo ezane chimagitsona zwate. Ngana mama na boka bana misatu na mobali moko penga ba pesela nga masanga na kini bino osutu ke la ba fiancé ay na tala ka bino na seka bino yo ka soza kuzina moto ngol le ko manke nga respect nga ipala nge le kakato yoki ngi mama na bisio chanteur likaku elongolo ka makolongolo ka mobali ta makolo misisa yo na nga na mukolo katalai solo banga na saka ya noti jiba zabiko Katalai soko benga kanga ya yate. Tita nchimo neza kumimu. Katalai. Yo swana mutava yo. Yo swana mwa litonji. Otala kote kuna pe o kuna ya Holandi. Biso tasabana matete. Oni Britani ne tombera pa. Mtoto makasi. Obeta nina oni Britani na. Bagrima soko meli lo pipe lekyo na mutu na servo. E loko Dani Bokombe bokile lo kondo a tekyo na paru. Oso tekama. O teki makolo kolega men polo a peper de. Likola bataba. Tala kobe na misisa. Bakpanga na ban. Mwa na bebe Rosalie na sambwe. A tche koto koto ba rekipere. Koto o tche koto ba rekipere. Idiot. Mino mofonda kabo finga batu chantelo finga magali lo mama mwana mboka. Mwana mboka papa kwa mipene nga yaka mbanchaka. Na yon nga mipena bana mboka baka mapene makwanja. Titala yo. Soko batalo banana seyo kwa lingbele. Mwa si pembe wana tatu evanda. Yo wute yeba nato sala tatu. So tele mi boy. So tele mi boy. Yano kwa lukura mubali. Ozanga mole. Yo ana mole yo. Pesa nza memesu kuna libele wano sala. Libele kitako china lukuru. On va se faire un peu de temps. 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 On va se Akoma kamarade na bango a lakisa yo preuve trésor oyo nga la fingi ye. Lakisa trésor preuve o nga la fingi bana non na trésor. Moi je suis pas mal élevé comme toi. So mela ba diamba no longola mbuma. Obike bino lokwa bo chat te mina mama diamba obise to mela diamba to tala mama mu diamba ngi sala ka. Mama so sali na kati na fingi. O sali na kati na fingi bana mambre bo zalane mayeli mikolo.
Soka kati, mikolo ka soko sale o fingi, na koti si miso se le reine na nikio. So na pemi na zui, zo mondela nikio. So na tche, mikolo talaka kota nel ka pere ape ki se kie, mwa ba respect kota ba pere. Biso pe ba pere ba so pe ki se me ben babo, so dekone. Vous déconnez un peu, hein? Chimène, il est là, le roi est mort à 7 ans. Isabelle. Ça m'a fait ma gueule, maman, elle dit que les bateaux sont là. Voilà ce qu'on dit. Voilà ce qu'on chante. Elle a dit, bon, maman, tu es là, Bambi. C'est mieux, Chimène, il a fini à Bambi. Na bana wana me bango ba koko finga te. Oza mwana ma bemi zose bravo yo apena mwana kini. Komban? Mwa sa ka lokwa yo. Si wo osang sa bango kote nini. Binemi ba wafana na binemi. Binemi ba wafana binemi. Tu wana zo proteje ka ba bimisa yeto. Zo ba pe. On lo ba mga malibana nga kata leso ba pesa kumbongo te. Kata leso ba pesa kumbongo te. Kata leso kina libala wana. Libala ozana ngozo tute la patipe libala. Ozana portefeuille ou memate. So kuto za ki bien pour nanga nanga peso ta portefeuille mi mana fête li balo sala ba cousine ba ya ki famille ba ya ki tal était le militant o pe li bal o za ka lesité o zo kote longi mwindu pou de coca yo te o zo beta miso na so zo tala na basale tala elongi ko tala yo mukolo bo yo ka balo bike magali o beta lo o santi beta no kota so avo bezo landa. Moi, si on va faire ça, la fête. Avant ça, la fête. Il faut le robe, le sapate, le portefeuille. Le montre, le bague, le chaînette. Il faut complet. Yo, il faut le faire. Il faut le coach. Il faut le Birmingham, il faut le Birmingham, il faut le faire. Il y a un combo. Ba verses, ba cadeau. On a salité. Hein? Maman, il faut le Birmingham kaya pamba na sali 5 6 jours na zongi pena dollar France CFA yo bosa na ba fote moi jita ba fia pamba pamba ba ebo luka mbongo te Manuela zwa mbongo abana nzamba futi ya mbongo abana pesa ka jojo na muno ko solo muno ko mwindu oyo ba pe ma tango tanga ba koma mibala bat boso so mibali ba ko kana binote mibala mno ba lemba lemba mibala bino ba lokwa bat bazamba tujo ba tonga mabuku buka na Chantal Keba nao. Maman n'a pas communiqué à Rosa Rabia, yo maman n'a pas fait la sida. Zomon de la tiki, n'a pas maman et fleur à tous ceux qui yo bano ya pote, ceux qui n'a kin, yo lela. Ok, n'a kin, déjà on est la mort qui t'a n'a kita kin, tu confirmé. Biso qui t'a kin était embezate parce que toi as ma combattante. Après, je vais te dire, solo combattante en numa, combattante en numa, pour les sarabino vérité, et zarani qui malouka na chimène. Manuela, au moins combattant Ndumba, et Arani qui m'a loué à la chimène, va tout carrément là-bas. Va complexer pour l'anabinemi dans la tour. Moi, ça pète, il y a peine, mais à côté de combat, ça y est. Net, yo, Manuela, pour ce que tu as commandé, fou, l'année, je suis en 2005. Yo, moi, pour ta bande, ta 30. Moi, ça, bimam, tu es au télé, ma magali, le mam. La fille qui bouge, la fille qui dérange. Yo! Moi, ça, la gâte à combat, ça propre, à chance à basket, tu es en auto. Manuela, zanga basket. Azanga sapato, azanga lamba, azanga kaleso, azanga soutien. Azaka na tchoko souvenir. Na kasi ka na tchoko. Jour azo soukole la bine longi wana. Lukutanga yo jour o tchobi mana boloko. Batika ton jour wana. Ingeta. Yana yo yo yana, yona yana o ba luka bino ba kanga bino. Ba versa si bolo la ta versa sa wana zo porte bino plainte. Na ba lenga lenga wana bo salaka lini ya HM. Bino. Manuelo vana na mboke la mana Holland biso longa na mboko toke soma sak na Holland yo vana na Holland mo ebula tete toho atapo kanga mena dani dani pe toho lokola yo ebula tete bino no tu mare kitoko pe toho bangombe bino nyoso yo sala video ba répondre yo te yo to futa wifi yo ali boma si wa prochaine bino ya ni boka tanga ka sona suite. Ata o magali no mama yo mona na lo bakaka. Chimene chiko problem chiko ndego sale pa manola ebulo ba français te. Ata yo makamwa bitumba soka mbila ye ogani manolo koseka makambo ndenga yaki baloba utuba ngambele akondima ayibi français te. Chantal pa ebulo ba français te. Problem chiko ko boma bango ya wana Chantal mbila tu na yo. Oke no funa kutu zozana okata masolo po ebulo ba français te. Namba cannabis te melaka mimi orange
Namba cannabis to me le camimi orange. Sakanat. Santé. Tomi anino. On a fondu son monde. Yo na pena tourné. Chantal, au fondu son monde le pena bien. Il faut beau samba na. Eh na fondu ya magali. A outil sur camarade dinelo ko ala ninga na sim. Eh. Non mama chika na. Le qui nous sommes. Andenga za na zo ye bata ko lobelo ko mokote. Nga ko nande. O to kenda ke zo ba ko lobate. O ti se ko ba no funda zo. Zoe ko mena na se. E si ba tinela manda. O ba tinda ka wana. Batina manda, chimène ni compressa Monica Blané, aso kufa ka mubali ona juwe wana mazana mubali. Hein? Mwana ne wana David ozo kangai suki wana ya balox wana to yebi. Obota na pasteur wana mwana moko. Hein? O mwana Manuela soka yena eni na to e magalo beta katonga choko Manuela. Beta tonga choko ko mama. Yo papa no mundu mama no mundu bot o koma pembe ne. Ozo pota choko. Ngana ka pembe pena tina kati. Magalo mama la fille qui bouge en plus et qui dérange bozo sangara soko okuti okuti ba fio bazana bouche to sona na bongozo benga ozo benga mama niki yakato zalia manuelo kasina wana monote complexé osaka makasi na binemia bato mone na betwe loka munene na lokote loka milo tunanga mikoloni mwasa fisone mnobenda poka mwana eser na ya kumba ozo bena cheke photo to lia taba yo okochi osa photo checker Tony Kanaye hein osa bena photo na mwasa fisto bena checker to vani bena we biso biso bana be chimay yo to to tembe o magalo ko ta Paris c'est notre boulot l'autre c'est noté o ko sa le lo côté za la Paris et za la Bruxelles et za l'Hollande et za la Suisse mboka ya ramenele so ko sa ni ria ya mbila hoya na rabeshi na na mukanda na Paris na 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 bonima Nana bonima ria rembia ukoi so bokosa bocheka karia ria ngapi na bengi bab de benga groupe ezaba ria rembo zapi boya to sala ni kaba ibodo na balabala ibodo moyo za kitoko ibodo kaka ça va eh au petit voyage na yena bana ro msana nga ndaku kana za na ndaku na banana ya poto na zamu kana na kini batanti na ngamba benga na poto na na baleka ba, papa witi na poto yo bakosi nyaso tuona ka kozanga sagesse po muto za na sagesse yuma bino moka sage dia mande sa bino moko mabayanke eh wobi ngenge loko na pe foto mekango to ye ba onenge zalaka so me lidia mebelo ka sage yo za yanto aya keto yuma toho tala mwana mwasi ne grandi tane baninga ba popolo baninga bazo bazo beta beto neti chimene yo ole kana magelo mama na esprit eh pe na ngutu yanke omo na veche lu mokote o melio kanisi ko komi yake obinje mona chafi bokolo lo kanisi ga te kanisi ya kami yanke yanke zalio ya ebiko kanisa mokili mama ozo banga Oko makaka chante sozo sala bambwa kele. Batu misusu ozo bwa ka bambwa kele. To ye bayuti. Bino nyo sotunde boyo singa nga demanda. So na zwi bino. Yifo na koma kamula elo ka chante. So wo bengi nga pel video te. Bayuma bafo profil. Chantal yo yo ki yango ya bien. Luka ki yango eh. C'est bon. Oui, bien, on a tout suana chez Chantal. Bon, voilà, bon, tu n'as rien. Tant que Bambé de Kafini à Chantal, à Yabanika, yo, Magali, yo, Yakaskaye, Ningalo, Bamon, Internet, il a privé, à soi, moi, minéné, à soi, 180 messages. Yataku, tak, à Kabete, Bakanina, Fini, Magali, follow, yé, bisapé, groupe, non, ok, Magali, Ninga, Fini, à Manuela, Yoka, Nana, Yoka, Nelika, Yoka, c'est qui encore? Babishua, Yoka, Banan, partout, tout, Nazalan, à Bamba, Yoka. Chino wa mano ganga na baza ki bien formé na makambutu. Chime kuta tana obenga ya mama wutu nani. Lobi ka banana bana obenge. Yuma. Nasa na mwa wati. Boza na lakshabili. Aya mba te fonte. Uwe msumbu luba na kosi ye. Na kombo na ye. Boza ya. Chime ni kiala. Angolezi.
fait mon rabot en attendant et sans aller à Bruxelles et en allant mon belé chance à qui n'a pas côté pour nous on a et l'eau peine et pèse en canne. Bonjour mon. A toi bengi bango bayamba te mais soka komi kuna muno ko komi internet mi sapane konde lokwa makaroni ye kute loko ya kima mobali na bana. Mobala lukaya lukaya ayokata soni te ba blandine o sako cha mobali na lokolo lokola makoloka makoloka spaghetti. Hein? Eh! Mobala chimene wanandenge bandaka na mona mobali wanande na banga kufinga chimene. Et ou bien tala ba choix fio yo eh bino pena ba tumsi bo ke no longola ba bi lamba eh chimene ona o pena lo baba mama ola doka chimene ola doka eh pe o mona bi lamba longola ki ya mona liboso to zongi li susu mona mibale c'est quoi mtabo lingwa mibale na ba choix mabe eh bango nyoso ki bo do ba choix na ba mabe mibale ba tengama ba makolo mipanji ba luketu mipanji ba na gwa mibale te. Bon, ça tout bête, moi, on a choisi sous 14 ans. Lé, un jour, oh, Kabwana. Inda, ko, bako, Kabwana. Tout bête, il combien de locaux? S'abonner na Facebook na ngai Magali lo mama Facebook écoutez YouTube na nga chante sur so gani mutu lo ka chap wano mona ngoni alo bana sama tuza. Comment tu en as keba. Chantal, ça la choix, ma bé. Kabwana. Kabwana bonbon eh balukuta banoyo eh Magalilo mama chimene yo ataba yano bazana ngete balukanga boy na famille na bino eh manzako wapi Chimen, ndenge babota bino. Ata ya yano aliboso bolo bananeta za nangilete. Ata le kino mwasa ka nangilete. Yo pena bwana famia mwana mwasa bu. Chantal, yo mwono pena tango zwa kaki tala. Otali pena Magali lo mama. Yo za kuma boi. Chantal, yo za kuma. Oye za basi tu baka na taba ngoyo. Yo za pena boi. Boi, lo kwa nga Magali lo mama. Eh, walu kute. Eh, maman, il y a un
Chimène, yo penda pe atane wosana mubali na yo. Esi mubali na zo ki tata, yo peka abole kwa nga. Chimène, yo peka abole. Eh, pou mounou foli pena, kiti ma galilo mama mokuse. Oh, bongo yo chantal nge se na senga makolono. Se ngana yi, se nge nzamba sa nga mokuse, skona sa niselo yo. Tande basala ba blague, eso basala ba video na bango. Wana Manuela leke. Nde to zabwe to waka amisa tungayi, mama Chantal, mama Paradina Chimène. Walu kute, Chantal pe soka leki kote kwa kikaka. Yoka siko Chantal soka leki pa kwa kika Chimène, vas donne, yo Chantal yo tika la kulinga vas donne na vina. Yo, yo linga vas donne. Hipokriti yo zale. Siko yo, bino tambo le kakabo sali ba video, bokabwani bozalu kute ya minene goya egoya zanona kuta la video moko po ba fami ye moko Chantal so ninde zo sala lo ba verite ke na na kanda po video wana oche me video kamara ina finga kayuti na chango po trésor alanda yo ozongeli bato ba finga kayi. Manuela, obike yo vraiment tango so pousse na kota Chantal. Il faut yo kaka soni makasi. Chantal Bola. Fi ozana o bien te. O lumba so la friki. Donc tomorrow na no koma poto te. Ba pesa o visa na kidiba. Ozama on a poto au milara masanga ya 8-6. Chantal ta camarade non sika. Chantal masanga na bo milara na muto ali boma zala na Hollande 8-6. Na bakil ba benga ngolo toko zododo. Siko yo na lobi eh. Ya Chimène pezo ya ikota lobi. Ya Chimène ata bo tie makelele. Ya Chimène pe go ya ta bo finga. Na utika mutu te go ya. Na pe longwa ba projet bele lo izate. Chantal itala. Yo posa mobile no mila diamba. Kwa kande mo bino nyoso. Chantal tala. Tala camarade yo ya ofinga la magali. Obengi yo mwasi yo Chantal bola. Chantal ma fwati. Fomo mi. Sia ya ya utala ngana sonye. Potala ngana soni. Po bando kwa tanga complexe loti lobi. Eh Chantal yo. Manuela, ofinga Manuela. Ofinga Ricia, Stéphane, Fiston Tché. Yo poza pembe bana no babima mwini. Yo pelo ba vite. Na bota bana kitoko Chantal, na bota bana kitoko. Na bota bana kitoko. Ba otele matena waya yo. Différence yana. Kalinga mama na liaka una beauté, na liaka na mobali no na zalo kwa fazer, elonga miibi, trésor. Trésor li soko polele. Na otin na mobali na ngala trésor na masoko. OK. C'est mieux. Chantal, moutou ya boye, a finger au mobali. Nde yo préféré, o yana yo ko finga magali, o yo kouta sa, a tika la koutou ko dekonete. Yende moutou bo préféré, hein. En tout cas, trésor, to bande kwa trésor, so bota la vidéo. Trésor nga magali, o mama nan la problème noté. Oza nan moupaya, o ya kouta na fami, o bali, moi si, mais moi si nda za maelite. Moi ça ça maïe l'été, j'espère que na yebi. Na solo na pe mingi. Bola musa na pe mingi oyo yebi. J'espère que tous les mamans lo bana e parne ka yo. Mais wata ya oteya. Chantal aza utilisé ton manipulation ma ka c'est pas et pas Chimène. Mikolo aloko ti mwana muta fingela mo bali. Oyo bota na e mwana. Ngai kuta ta Manuela pousa na ki pembeni. Me Manuela eko senga nga pardon. Ke bazala ki kotina nga ba futa nga mbongwe pa ba joli na ba yaya boye. Ba rita ba nini pona ya ofingo. Sa ve di ba joli na ba rita pona makamba june de la femme ba komponen ke na kastar. Tu me donnes les fleurs? Hein? Me Chantal, mouta finga mo bali na bana na yo.
soit disant mon bal bobo et en a été excité mon bal au bozana est-il les lots. Oh, et qu'on pèse à eux, c'est un repos, bon, t'as mal à vie, bah, pèse là, t'as les cas soutés. 13 ans, mon talibos, ça y est, qu'on s'en a ta présentation, pour l'axe à ma famille, que, n'a pas eu beaucoup de monde, n'a bien eu à zater dans la ranaille. 13 ans, nanga, na Manuela, na Chimène, na na zamon na malam. C'est vrai que Chimène, na Chantal, na ba bundate. Mais des gagnants, sortez à quoi les Canada, qu'on a bien eu 13 ans, n'a na zan, n'a pas photo. Ba photo dega nyo so tout bo sala na nda ku nga magalo mama na ngona privé mo si no zama ye la tamukete Chantal nga ku tuna zana beso za ndeo to mwen na problème mama ya bana za kamuta sentimenté mama ya bana za kamuto za la kama yele Manuela na che vidéo wana hein o comprendre muta finga mo bali na yo yo zo kosa na internet soit disant. Pongo noto za ba mite ba dwati na kaba video ndam ndam. Magelo mama fingi bana na yo na mobile. Bimisa prev. Chana mire skana fingi yo. Nga magali. Batu ba finga na ba faux profil. Hein? Oza na video. Tala mwana ya mukie lokola mizoze la reine. Mizoze finga magali. Magali azo finga. Azo finga bana na mi Joseph Sabino na ko finga yete c'est ma sœur. Bo pesa nga preuve o nga ya magala zo finga nga. O comprendre? Mais ti lelo Chantal Manuela finga mwana na yo ba viola kayé na Dani Bokombe. Manuela zo sala stati 13 ans so ko ba tout boyebi boyebi ta Facebook a 13 ans bo tindi ke na 13 ans vidéo yo. Hein? Manuela te stati na mir na ye lobinga na ye bakite na butu ba yotin na Manuela komi oko mona moto benga kasa leki na yo ye mta ufingo lobi za ki ku prepare zobo ya zali au liko zo finga magali yo finga mama nanga mama none nga boto nepe mama nanga boto ngana kudefana ka mama nanga tina suka papa mba kutu tatamu bimalila ka mama na vakufa sa va? Soko za ina makanisi, ngai na kaka yo. Soko za kana makanisi, yo za star na kuena yo, mo si shu star. Ok? Ozana mutu moko abanga kayote Chantal. Pasko ozana bere rebele na vi oko leka deva basito loba. Yoko loba na batuke, abonnez-vous na zana YouTube. Chantal, ya kuwa oyo loba na YouTube. Ngande na zabe soki na, na kipe na nama kambo internet chite neti barando yo. Non kene kumba. So ki na kena kumba te, non kena matea na lambaka. Yo za kaka loko moko bimela kufinga. Oza si tata mube mune na ufana na ndaka olandaka ya mama na oya tata na o. Boza ama solote. Yepe Manuela abimela ya mama na oya tata na yo. Bwane loko te. Ngai siko nena za umone na za bingana waka mutabivini ma. Makamezole kakuna na Londres. Tiseke da roya na ndako. Omoni video na ozo na tchena groupe. Na télécharger na tchena groupe. Mi na nga na tchika ngo propre. Kana buto alilo. Na groupe kune zo yinda. Mi na nga propre. Chantal, eloko nino yo koko sala na vina. Yo yo moko po mi bima. Po ba sekso yo lo baka bat balingate. Ozo sala tout. Po koso kune pa trezor. Ke trezor. Magala fini nga. Pesa trezor ba preve. Omoni yo pe lokosa akota ba mbanda nanga. Omoni bibishi wana kaza mbanda no. Au ya pia. Bibishi pa oya. Bozana boye. Nga mbanda te. Oya yebi mbanda nanga lukai. Oya yebi mbanda nga mwasi sa mbanda. So bwana teme wulu kabangu. 15 ans. Manuela. Yo mtotuna ki 15 ans. Ata bobo chubana na bufai na mibali 15 ans. 15 ans. 15 ans. Ma surtout Manuela lokola zana mutu tazoka lokola kufa chimene yozo ki no finga milolo libele munene. Mais moi si fois ça lokola milolo yozo ka lokola mobali. Sota mwana ngwa kauka zawa ye mikwa pewe. Chimene kiala muzombo. Totalibala muyibi.
Yo pe moi ça bon alors on peut ça mi bali mbongo te. La trésor na John to prophète trésor banda le outil na mbandaka. John pe l'ote. Eh, trésor na kenana ndaku na ye a respectanga. A monanga yaya a respectanga a cause de ça que ngana za na ba respect et belé de va trésor. Nga na zolo kwa binoto bo finga mututu. Mutu soka fingi yote kufinga mutute. Ozo kosa na po trezo tanga kumona yo. Atutu loma kofi. Olo bako ya magala fingi yo jame. Batutu bo yebi trezo. Video jespere ki akuta na ngwa. Ozo vana na shimeli. Mwana no mwaso zalane ya suka wana baboto liyo. Shimeli mta upandu sangwe. Nga na zalana binote mambo yebi mandemi. Wana manu ila pende nga vani mikono na Chantal na Chimel. Baba kasi ba ma kamarade. Aza ko kopye bango ya ko kopye. Bo mouni mamba saka Dani Bokombe te. Dani Bokombe abimisi ya lese ba tabana ba ba na mwana bebe ko tambo laka azanga mouta utike le ban. Metala nga finga li jame kou. Nga nga vane pembe na omweta saka ka omu kuse. Obo ebwe. Yo. Yo mpuko ya muke muke vana pembe na gana beto oma solo. Lisi ya kwa kome lisi onga ko beto lo. Yu matoro pamba pamba. Hein? Chantali, bana wana nyo sotu ba shimeni kutu ba ye bana te. Shinela, shimena badako lala 18 heures. Azumi bali moko bo ya ba kombata ba zuye ba zoni nyata nyata ye. Mamungulu ba ye go bimisa ye. Hein? Na fiwa zana na Bruxelles. Po mwenye nga finga. Siko Manuela, na ingina ye ba verite. Shimeni, bo ufana kikamandeni. Yo lobisaka aniki maluka te. Aniki maluka pe alala kate. Azaka na mikolono so tuna ba Facebook alu. Da ni siko. Zano mwa mbalo na yu sae. Zela. Kuyoka. Da ni tiki mesaj. Yango yo yako kubenga nga na ba telefoni. Na ba ine. Na ba deze. Zaka problem ni. Yo na mwa solo na ba tute. Ha? Obenga nga na ba minu na ba ine. Obenga nga na ba minu na ba ine. Pourquoi? C'est quoi ce comme délire? Oh, purée. Eh. Oh. Azana soko mi minu a benginga. O benga. Keno ko benga ba Manuela kuna baba selibate ba uluka mibala ya basi. Mibali ya malamu. Po John azapo kipe na basi ne kili kili. Lo baba tabuaza. Yoko finga kanga. Pola nini ye. Zela mokolo na kobala bongo fi. Ta chante parba yo magali baba chantal yo so bali. Yo chantal o bali. Basale lo fiançaille o bala te. Mo bala e ko bima polo ba kena tambo la kana fi. O yo bali nan te. O de pasan yon obsale e lo gote. Ma mwezo bima. Eh, po ke nona ta ba bijou ya mouta koufo na ba ero. Yo moi te sera zo sala vidéo a komika femme de valeur be lo côté wana za jalousie mal placée paradis non ce baby o ko ko maîtriser paradis te tala ba ta paradis ba panjani ba ta paradis ba bimisa ni ba secret o so ko maîtriser paradis te bon e simino ba demande moko eh na ba ero na nga ozwa bino. Bon, kene na Magali lo mama kote bo sabone kuna, hein? Na page nanga. Bon, ton disa kuna pote yo sa ba video. Eh, zela na me condoléances John Sambi, mama na ye akufi, zo luka ba cotisation pour na de, ata de ero ya cotisation. Sasa eko sala biso e boyo kite babi mama jona kufi ya solo we mi condoléances ha e abo akomika femme de valeur be lo côté wana za e penda Nathan paradis no ese baby o ko ko maîtriser paradis te tala ba ta paradis ba. Paradis c'est coufouat. Yo mon mota lou felo.
Il faut que tu parades, il faut que tu boues. Tu as créé le monde, tu as mon peu de maca, tu as mon peu de bon. Tu as un petit peu de la société, tu as un peu de la société. Moi, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu Chantal. Chantal Mompongo. Pabola. Comment tu as chanté le coca? Nde nazawa ko batu basele na nabonga bakapchi basele nga bakapchi na batu misusu. Abini ni zana. Zana tanga mkabina nga ya tanga mamna kumi. Na batu misusu bafu bapeti misusu. Abini. So abini mabeli Chantal abimana yaya na leki propo ebotu na. Na vase a yebi papa ya mwana na ye ya mi bale libala ekufa po bakanga ye na mbetu na leki ya mobali propre histoire vraie vase sa betela nenga ngokala na yebi nanga mobana wakuta koma kolinga vase na yebi mwana mama merci hein pour la message. Quand ça te sauve, tu vas tourner le mien de balingue, tu vas y au talent de me balingue. Eh, il y a un moment à ton offing à papa langa, offing à ve joli, eh, la tika yo, na outa la moukongonae, eh, yo. Wala n'a zana so, au moment n'a eu sa rabat, ouais. So yo, au moment à ma maman, la binoza, please, que son n'a n'a pas la mona à ma moninga. So mona mama bino ne chi live leme nga mona mama bso live leme papa na nganga za kana kacha mabele pone na lo babo je lilingi nae so yo mona ka papa na bino ti sekedi na mona ka pe papa bso ti sekedi magana mabele okay se ka pa mzambe za papa na nganga mama na nga meme ba tanti na nga o ba memanga na poto ba ko finga jamais tata na nga se ke grâce ya père wana moi je suis là. On a obéi à Malélo Magali, le Mama Kote. Bongo yo kaka, linzanza ya pamba. Ozana papa, soit disant papa zara mataba colonel. Attends ça au cluster point. Papa n'a tiré zara na kisasa sa zara pembe na yo. Papa n'a tiré le valise mobimati le loka joua mukir loka bouchon. Papa yeba auto kenda classité oyebi kotanga te illettré. Hmm? Bambana no ba bibi chinois soto na ba yo ka illettré za yo. Ya mo mona tango sala pe video o sala loka tono vitale loka linjanda o loka tomati o loka litungulu parce que tanga te chimene azo manipuler yo parce que ayebi ke oza idiot parce que oza mayele te parce que fio oza mayele mutu nyoso to sana famille na ye ma beto malame ko kozala mais tu peux pas ya kotika mutu ya libanda aya kokota ça va. Nga na sana mwana mama na nga. Oto bota mama mama kota tamo to waka defi. Mwana mama na nga sana na barando te. Mebozo waka bo chaka ye. Awabela libo mate so bo chena yo finga ka. Omoni te tango shimena chena. Che shimena mama bonga vana na ngeringe. Mzombo wana na che mama shimena che shimena. Bana mwa, leki na nga bota bana ba metisi. Shimena na bana mabe. Seke shimena za mabe. Kacha libo muna ye mabe. Mchopo na ye mabe. Shimena nga na ba boga. Nga, nana ba bogos. Ba boga. Ba bogos. O mwana, mwana, ba nga ba, mwana nga salo, ba salo kwa ba merike. Ta souke bele, ya mi bal. Mama sage. Hmm? Ba merike. Shime nona mwana li boswa lo kwa pede. Bwaka ya sala kama kofi. Na nenga mibale mwana mobali na nga beta mobali pona mwana model mobali na mobala chimene nga okwe ya lokwa mwasa sopa na pamba pamba yo soke zalaka
Toi, ça l'a rendu à la place. Il y a. Il y a coupé Barbie. Yo! Non, la soupe n'a pas le pang avec Bourg. On va y en a quatre. Pong à la carte, on a tout à combattant. On a ni à Taniama Bruxelles. On n'a pas bien mappé dans la carte. Eh! Billy, mes coachs, n'a pas bien mappé. Voilà, c'est ça, mes bordeaux. Kia! Il te co. N'a pas bien mappé, n'a pas bien mappé la télé. On a coutu serre. On a 54. Ni voit yana ngati yana amona 77 abimi na libota bana 8 afinga ngakaka ezanga no problem ta finga nga même pona kangai na matonge eso mona muninga mosa obeto bi mama kilona misu china zo ba kombata ba tema wana kuta ukima ngote esale complexe akoma kota kote sika bala banel ka baosala ba video ya koma ako kakate yana na musika mikolo akoma kamada Manuela siko Manuela chimen na fi yango baloba na te akoma siko na Manuela soki ba sika ba ofinga ngayo ka Manuela ya kokoma Manuela bota mana viyo na bayano buruba na te muzaka makaso bibinga baya batu ba kamaradi ko so na musu se bimia na ba fimo bazalaga na Bruxelles ya mundu obo monaka video nga pena ko pesa trois de réponse fi yango ko tatanga ekoma nga bino batu botanga ka kombo nga babenga bino bashaka Kongo boyo kine na o papa Chantal po buruba ki na penga te Manuela kuna lisu na kati azokoma. Manuela, ya opo na peso kana na zoe mbanda na au. Natali kitoko mwana bela. Natala wabi yo kao, chama kuna mboko te yo baka yo ashege. Mengana ABC yo, Natala na batu mabe yo pusa na te. Omoni milolo Natali, po ya bota nono kote kuna yo au luna te za Bruxelles. Eza la bino batu tu, boza wanande bo Holanda. Mokolo boko yo kake, oyi azo chama kona na bela bo benga ngana obenga na kala Orlando sika tu. Mutabano tambu sa tambu sa dani bo kombo. Mwani ba ser wana ba okoka te. Joli kutu nenga zana kuka mambo wana te. Yo tonga joli cho benga ngo tonga joli. Jola koto pital. Hein? Lumengu joli. Busele kwe ya te. Pechu wana zane mayela. Choko la kone china filme. A benga nga zo tata yo. Ote kukuta swa dizo pital moko bela kia lo bina ngona malada mikuwa. Au finwe pananga. Bo pousa bo nga wukanga mana bana mike. Bana mwa mike ba toro ya mba finga bino. Ok? Shimeni zwa mwana nwa liboso. Bwa kaye na espora bita na makofi. Mwana alu kwa mwasi. Mbali nona ndaku makasite. Yo moko pe makasite. Mwana pe lukwa mwasi. Marato. Fosa gana bana baza gana besprit lukwa mwana ya zwa mondele. Soko yego luka mama la bangwa kitelo na njeta nikiyo. Sa passe comme ça. Ko informe ba na ndenge makamwele kanaka. Se sa. Se ke zo zo zana idepe na ke ye. Ewe kwa ke muta pufa ichwa mote chwe bende muta kufa lelo. He. Bana wana biso batu boti bango. Soko yena kili kili nenge lo baba tabraza. O yena ndako kita. Na bengi bana na telefone bao zero kutoyo. Okasane chika mna beto li kofo mwona beto li kofi penza minu nyo sote kwei. To ganye ka isi fika to ganye. Ino kakabito to ganye. Yo zoli nungola makolo ke nandaka batu. Ozo cha muteme pa batu. Neti Manuela. Mwana no wano beta kiana. Wako lingoto beche makaso pasole mutu. Ake na famida ke. Shimena zana mwana liboso mwasi. Azata na makasa bitumbate. Tala mwana zo. Mwana, wana babenga kabana na biso tobota na bojenesi. Mizo se la reine, denge jo fezo kola wana, kocha ima yele. Bwaka ya bwaka lukolo. Ya kamua bien. Eh, ngana za sona vani bina, tala tala bali. Ma peti eh, lobi lobi ya kaba peti, penda peti. Peti azo kwe ya zo bwaka nzoto. Punga po mamana bwaka lukolo eh. Ngai kutune bolo baka, yo magali. Na yo beto, ngai foya tina ndao. Bosa abashe kuto sone na baba. Ufo sone chwa na fongolo po chukwa. Tango zo mata, bino bokosa na nako tumba. Ngana yusa kabino na kana sidi. Nako tumba yo longo chika la vege. Ofingi muninga na internet, muninga fingo na internet. Ferme ta sale bouche. Kalme toi. So ofingi mutu, ifo yba ke droit de réponse za. Kokosa libo mate po mutu ale esibianite. Ono ya nanda kuna, bo ya ke pa batu po batona ba bota basi. Ngana mama de garso. Yu makuta toro ya Bruxelles bana wena futa bambongo papa wasaba bi wana mama combatant.
chimena na muto benge na mutu te po deja to mona ndenga zo koe ya balisa po mobala pacho ke ndenga okay kana mobali kam demanda pachi demanda pachi de a demanda nini tele mabeta makofi mtayo uko na ndaku sala biloko na basala kati demanda pachi demanda pachi bokuta na na pachi mwasa boboto ngaku na jemi wana diembela na ndime kutumbila ya o mwana ngalo boke baluki diembela c'est ça bozo so mibali ba so ndenge ni c'est ça me balobi te ke otumo la kabatu bitumba po mubali moko ya kubima victime ya kubunda kabitumba pamba moi si ne fosa la bien élevé bien éduqué to mubala eko linga yo mubala za na pe neti Chantal Penoso zanga soni so di sande ba tumso ba ibi singa yo kota na video ba ke magali na obeta e Chantal za lokute yo so yo betinga to ye to vandi na famille yo yebide ato ko saliboma internet chika o ne si grande la zone na kobi msa idete ko ne zabo Chantal na lokele ba ngana ba msa na idete o kompan o magala ke ne kote mo ba koi mutasali kamoza mo na lokoka ba tia ba kiti kokosa na libomba te ba kokosa o to za pina ne mito lo bana te me garder li nayo ato moninga le ka ngape na mono le ka parce que c'est normal yo bandi video o fingi ngape na fingi yo yo kuto le ko cheba komba bate bele bele fingi mobali bani me ngana fingi te na koki jamais ko finga 13 ans parce que 13 ans ma mbote les impolitesse na yo o za fami mo bimba te biko za mal élevé tala ka muto finga muta benga na poto vrai ou faux alongolo lo bilamba kuna nda kuno aibi so bimo bimaka te hein ko finga ka mikolonio so kuzina yo oya yeda yo ya na poto ao nga na za nde kuna ote zapinga sala ba dele Manuela kutanga akomola ngati shimene kutanga akomola ngati mebino ba kutanga botanga na ba mira na bino ponga na za star hein boye ba pe bine mite Chantal mama obeta ne bosa hein ko beta masolote sala ne osala ba delire na yo betaka poyo no kana kana so beti mutu so bo komi na komini ozoye ba kusamba te ko sinya ba lo ba sinya ozo sinye kota mutu pozoye ba ba lettre te osama nde hein sala ka balo yenge na osala ka wana yo sala video finga nga ben fingi ufingi papa na nga fingi papa na ufingi mama na fingi lokoka ufingi nga na fingi yo lubi mamba bana nga pe na pese liyo zana bana soki kombe uboto kufela bana misatu vwe ukufela pena bana misatu na kini vwe zate bana kyo osala ngiba forte ma bana pena nenge zaka inge wa kufi mwana pena vwe na ndaka zunguluma mwana kachi bache pena mandala ba olile bimbi babengano na fami kota mubali babengano pe kota fami kote na biso okoma bena chege ulala pena na wenzi ya mati ya ngaba eza vrai fami mobimba baibi oya kusala kimonene ngaba papa na ngakola na bana papa na kola na nani batu msio ba obofinga aba za na ba papa na bango penda ke azu charge of foot ya mwana minerva eloko zo sopopo tangate soko tanga ka tonga to comprendre que ba parents ba joka en charge mama abiso za ka mete so za ka yo mona ka mama na tika na 3 za akufa deja na sida o mona ka iwa yo finga ka zo mama na ye akufa na sida yo ne mama na akufa na sida zo uchi kotala mama na ye yo mama na akufa na sida to papa na bino aboye akene ko sek ndumba na braza azala ka commerçante lokwa ba mama baninga ba za ko no teka ba mama ba miso ze ba mama ba zo mondele ba mama ba lukwa ba mbo ya za ka na chel Mamu matapunda te, c'est comme ça. J'ai dit tu l'as quoi, tata moi si nanga. Zela na moi tata si nanga comme message moi quoi. Zela. Nota la onde, nota. Tata moi si nanga j'ai dit tu m'as monté belle, nanga outi nanga vacas. Na ye batuli bope sara na yo kaka. Na outi na kuti moi na wa na zako finga tata nanga. Azo finga mama nanga. Batu ba yebi singa, yomoko yebi, tamwasi, bokila lokondo, tanga fingi nga, ngape fona papaye, bo yebi vya mwonde nge tamu. Azana respecte na baboti nga, ngape natumbie, c'est ça. Na benga ki anje la rubina, ngana chika famime, ye a fingi nga, ngape na wotika te, po ezalakate, ngape na fingi epo mbala sima, to bimisi tute, po soka chete, menazana ba voice na kutia, nazana ba voice. Chantal Bol, yo,
Batuba mungai omonika groupe bana membre. Bana membre hein. C'est tout. Na place ikutu nengo vanda gina honi yo kiparanonga te ba mkuna bazo matiso mafuta, ba mmacho mafuta. Mwana wana kuma kiksi, kuma bwe na bwe, kuma bwe na bwe. Yo leke yo finga magali na finga yote. Yo finga papa na nga. Eh, yo finga papa na nga yo kutoko maka fazia na kisaso so lala pena na wenze. Omani makamona finga yo lelo. Nde chika liyo mubimba. Menga kutu nyo zabi kutite. Nga papa na nga kufa na ekala na fril. Awa sa lelo 10 ans. Bana papa biswa kufa. Maman nga zana ye, azana bon moi. Moi si ki toko lo kwa chanta, so ki yo kuto zo sana mo yibi ya ko yiba wana, pope sa ka chimene mbon. Na prefe kuto so pena ko mamu yibi lo kwa yo menazo maman nga nda. Bo finga ba yji rebele. To ki parabeno to yo maman nga lala kana beglise. Na prefe kuto maman nga zala, na prefe sa nduma ki nojwa sida na braza. Vo ma lala kata na eglise. Po na bo konja likolo. Hein? Na prefe maman nga lala kata na eglise. Yo ko finga maman nga ten. Chantal, nga na yo. Po tout a gâteau l'ongana yaka kou l'ukou, ngana yaka kou l'ukou ponani. Anneli kaza temwe a wana, soka lali soka zali. Tango babandi kou finga chimene. Bo yebi sanga, babandi kou finga Chantal. Bolo banangai, ndeko nini. Eske ba Zozan Mundele bino bo yeba kake ngai na zalaka ndeko ya Chantal. Na bima eterneti kala. Na zalaka mama kombatanti kala. Lelo ngana yeko lata buzo baba na mikeo baba na kufinga nga. Pona yeko kwa afishe kena ande kwa Chantal. Nga batuba yeba kangate. Chantal, oza na ba kuzini kombia ba zalaka eterneti. Lakisa nga kuzini nini ya mibali to ya basi. O ba kote la yo. Sete mwa. Nga ika magalilo mama. Na yuka pasi na bi. Ah, mwano akokola. Akoloba. Ah, ndele mazako finga nga. Bande kuna nga bako tarate, bana kupoto komplike. Na lobe lote, na lobi dani wa uchi kisasa. Yona vazi donebo, lobi Chantal ndoki, videoye panjana. Eh, Chantal, eh. Lika mbako yeba, anel katolo pesa kangai. Yana nga merci obimi, tala Chantal bazo finga yebo chiki ye. Anel ka, yomu tobenga kangai. Anel ka, kufite, eh. Anel ka, omoni lelo nga denge na bima victim. Kombo na ngezo swana. Mutu lokwa leki na nga mwasi. Akoko luka baonte. Leki na nga linga. Zala mamwana teya na mamuka ya nzambe. Chantal. Lelo yo yeko finga papa na nga na mamana. Nga ponga na yeko kote la yo. Eske mwana na yo wana. Nga mna bota ye. Makambo na olo bazo mondele. Bo tuna nelika. Nelika mtabenganga ya magali. Bazo finga. Nabi okay. Na sana video moko no ya liboso. Natuna vazi. Nabi vazi. Na linga kina yo kana munoko na yo. So ki so disa Chantal za kando. Kime loko olobite. E wana danina mwano bazo finga Chantal. Bazo finga mobali nona ban. Ah na vye doko leki. Ngane na yo kate bo lingwa fami. Chantal. Tala nechi mutu loko la Chantal. Ake no yebisa batu ke ungai. Azala kande kona ngate. Mizo se la re. E loko ni nga magali na kozo ipa Chantal. Ngai penande na vanjawa. Na sana mukanda, na bana na nga bakota poto, na voyajaka, na sana ka bakopi, na nga Chantal pa muyibi na poto, toi tu vas faire quoi? Musana na bapesi, ba tike 60, bapesi na bapari wana. Fale zatane ti na Bruxelles, lelo tike 60, vo ke klas. Seke li sumu na nga, po na kote la mwana, na onde na finga ma? Problem ezate. Nga ipe lo kwa yo yako finga nga, na yeko luba on lolo na miso ya batu. Batu ya ya mokili mobimba obola na kabiso. Nga magalilo mama. Na zalande kwa Chantal bola te. Hmm? A pati ya lelo. Bana neti bazo mondelo yo. Baleka koloba na nga magalilo mama. A cause de toi. Alinga kaye banga wapupa finga nga. Eloko apakola prodi oyo. Pana babotoli oyo. Ake na bambuchima na yake koleka tie pazo. YouTube ezaliti. Chantal. Ngayi. Na makanisi na yo. Yo fingi nga, nga pena yeko finga yo. Na j'espère que respect ko kota. J'espère o comprendre temperati ya vina nga. Kota nga kombo na nga te. Ato moni biso na ba zo mondele, ba buaki nga. Zo mondele bonga nga mikolone soto. Nga banga abino te. Ato yo ki ba pasoli nga ba zo buaka nga mama. Ato yo ki bo swani ba fingi yo. Na zala kandeko na yo te. Nga mopene na zala nga iluka makambu te. Na kufinga pe banote poto okuta na kana internet chikala na ba group naona ba camarade na yo boza penga yo lokolo lingino ngate bato libanda bazunga topi pour moi
kofinga ngati soko finga na koya nga na sana ba voice ndongo zo finga bandi kwa tata na yo na kocha de toute façon le lota on a bengi tata na yo eh alobi eh et ça bloka yo kala longola yo ndongo za na vanda ka siko vanda ka makasi po mukoba ko bwa ko na balabala okenda okay, katepo yeba kibi yo mosala awa ozala na muta kote lo soute na poto ozabi yo mebele yo ataba zuba chechu ovanda kaka na tana ba foto na na mubali no botane na kisasa wana porte yo ebi makamwa na sala na chinda kutumbo ba kangina nga foto kana sala saka ba jete na sali saka yo ba jete nga impolitesse na yo finga ka ba kamaradi na yo wo botambola na bango nga na tambola na yo te na sala no vite na yaki nena ndaku na yo wui me na sala no vite biloko na yo kabela nga soko za na mutu avanda ka a na Bruxelles benga ye na kuzungu sa tuna za la libre me yo nga na kota na pesa yo loko katango katango yo sala nga bia ok ozo yoka ozo sala lokolo bwake la ba mizo ze ba mbwake nga ba yaya mizo se nde ba saba tuna ngati ba yaya ya mizo se ba saba ba mizo sa kofinga ngate mizo sa bien eleva za lokwa yote yo za toro oyebe lokote hmm yo gasa soko sali video nga na kulela na eh base za base le to komi na kacha bon deze bizo base ko panda il faut to koma awa il faut to koma 10000 awa akoma kiol Manuela bo benga ke bo kase na otika yo eh Manuela koma complexe kana zo mundele mwa sa mundele yo mundele ko lingona nzote kemba boy mundele balinga basa mike mundele ko zwa yo to za mungu kemba bo sali complexe a mundele ti bo bebi sele mwana bato libala bo bandiko finge lelo mwana na sale le bino ba kondisation ko kabela bino bozo tonge bozo finga bino chimen yo délivrance na yo ba pasteur a poto ba kokate ya ki sa sa pe ba kokate o moni ba pasteur o bazala so lingo le ke aéroport en djilo pousa ni kona o bala ta ba sa pa tu mino ke fungwa ma ba honde ba kokate délivrance no yo ndenge ba mongo babaka ola doka ya ba yo sana ki ndoke concert o yebi manola pa sana ki ndoke po noko na ya bebi sa na matete manola ato ye ko finga on s'en fout ya malamu ka petia sa kote na nga aibi nzota mobali nao. Pea dete ya kinga kome nga na biki kote zabwe kote zabwe. Ya malamu ka yangua. Kumende na olo balabino na omu ningana ningate. Na usala na nenga kimia. Ba komplexe. Chantala ba nagotonga shimene pa oyo boko bunda bitumba. Bino mi bali ona batu bolongwa kibo yako buka lineti. So kibo zuma yele tepo bobe bosala li bosa video le sisi. Wana deja mama satan na kote ya bino na privat dozie bino. Alobi yebo fana na bino, mutazo ya kufinga, cha kofuze za magale. Tango bode fana giba manet, nga muna china ibino. Chantal iso, nikapo wa ibiko kumateba ninga bazo kosa ye. Shimena za munokolo kwa muta yoki solo. Tata mwasi nga kumini. Ha izo leka, so lali tena wabinga vana lala. E. Yo mona rabana famille no surtout ba pousa na kota Chantal Chantal oza bande ko bele hein ba ya pembe no te po ba mama ba ngoma pexi abango yo ngani na yeba kite limisanga hmm ba pexi abango yo ba mama tu oza a wana poto ba ba kutokoza ta 10000 ozo ka zo mondele to ze bele ba mama no to ba benda benda bana ba ngoma to kota Chantal ba linga ka ite kota bana bango impoli ba gromo aye sabino kombe de cousine ba pousa na pembeni. Nina yezo beta mabe. Bon, misoze, on dirait que c'est Kabino. On a voyagé en Angleterre. On a bougé à Bilo Kotou. On a bougé à Bilo. On a plus de 7 isakinanga. On a bougé à Bilo Kotou. On a bougé à Bilo Kotou. On a bougé à Bilo Kotou.
bachango bien oyo ba mikanda nanga ba ba identité nanga na ki osa musala Fanny ke motalaka yo champion moi sa mobali moko pesa bona biso mbote kolanda fiona te complexe mutamano tine ya na e mara kitoko auta ko hôpital bakange na cancer a sexe mikolo ba no mibali bisute o yanga no la sili si to komi erne inerme 216 personnes en tout cas femme de valeur. Bah merci Nabino. Bah moi Nabino, on est ensemble avec vous. J'espère que vous comprenez les loques. Bah tout vous avez une tendance à voyager pour le bel Magali. Tout comme manquer un respect, bon manquer un respect gratuit. Montons en ayant qu'au côté la cosa les vidéos. Nga la limite si Nabino pour. Ils ont une volonté Nabino te pour. Nabimi des zoba. En tout cas na zoom ayele. Y a un malbar na vie côté la caméra na maman na yo. Mais bon comprendre peu le plus pesant que ma bé bon on a bien bientôt là tout là mon tout là tant on est ensemble en tout cas les noms à répondre bien à répondre Emmanuela à répondre Chimène à répondre Pe Chantal pour parler mon énergie dingue la invitation a sali combien aux hommes on a bah merci Nabino un peu ça problème exacte au moins une doka lokaka à zalaka na mukolo moko bakanga kae nous avons besoin pour na bisonio so le long on a kolo bakaya yangona. Et là, on a pour le bac à Yangwana, bah merci Nabino, Bino, non, surtout pour l'alité. J'espère que vous bandez qui côté Kuna, bah Fingenga, vous appelez bah Minanga, vous appelez bah Mikete pour bah lobby, tout le monde bah nous pour ça bah écouter. Jamais vous tirez la coupe, vous bandez vous cacanez non, vous bandez lobby, chantez la zali qui n'anga, singa famille katanate. Mais en tout cas, à dépasser bah limite, à dépasser. Maman zaka manko, papa zaka manko. Si on est na vie, azo ose ko finga maman na yo. Il faut boire et vivre au bimba. Bande qu'on a bien sauté le lot aux ocola, tu es passé à bota, tu es au bota bana. On rejoint zemi zemi a passé collier malala collier kabe batupe bakenda ba bota ba kufa. Le lot ba maman a bien sauté ba bota biso na mokili grâce na bango aux allées. On a connaissance moko ya internet, toi ya mokili, il peut pas aller car tout a fini à maman. On mutu soit fini ba parents na yo, il faut boire et. Il faut boire. Nous avons besoin de camarades de malamou pour nous avoir une sélection implice. Camarades de Zamoutoyo, Ayaka, Oyo Zangi, APC, mais si les camarades de Kominzoube pour nous, il faut quatre maboko. Parce que les camarades, le modèle de Zamoutoyo, il faut que nous avons une chemin. Oh, c'est un petit peu de temps. Ça veut dire que José, la reine, nous avons vraiment un Zambé local de Minayo. Nous avons un groupe de Bango. Manuela, pour nous avoir fait un Magali. Ils ont importé à Malam Zali, Tiabana, 5 noms, Tiabana, Mbé. A te si kaba lali fumeneng a bango. Pour y'a correspondre, Chantal Bola, j'espère que Ningewe Ralobako yoki en web bien. Par exemple, yo mutuluka kinga. La tigala wotanga komonote batuba yebi telma, ba Manuela, banana bazo simba simba yo. Isalo de poso yo finga magali. Ou fini tatana rapi na fini tatana yo. En tout cas, salaba est fort. Soit disant, ozwa mbon wa malunga, ozwa la tatano avoka bimana balabala. Banda tatano kota boloko, Chantal, o tinde la ta 20 erote. Mbon wa liboso, linga ko tinde pa Yolande Manuel kazana Bruxelles. Yende mouta ya kolo belo kwa nanga, me koutu pena yeba ite ke bakangaye. Tango Yolande sali video na yo tu na yo, obandi kolo ba ya magali na kutina ya na kutina ko benga nga ya magali te yonanga. Tous en génération moko. À part, cousin yo, moi na tata moi sino propre, nde azara mkolo nanga, yamboula moko to mi bale. Yo nanga chante tous en génération moko. Ok? Wan eza vérité, ngam na tindo te ozo mi bala mikolo, ozo abala miketa lingate. Chantal bola na zala kayaya na ete. Tous en génération moko. Obwaka, tata mwasa kiti sa yo age. Bola. Hein? Chantal Mompongo. Ba kiti sa yo age. Nga za mko. E longi nanga. Na zana bilongi abana 45 ate. Même 40 ans na kouksite. Nde na za yo. Kolanda age a mkandate. Ok? Ete ya yo. Magali lo mama, je suis là. Na kozala pe na kozala. Soki na makambo tu nenge banda kache ko suka ngai mutu na tumula yo nzambe akondanenga mabela nga me soki yo
au coach na désir de yom tout mon nga nzambe pa kota likambo ata boya gauche ata boya droite ngana bino na vitu kuta na kate po maboko na ngeza pembe atuka bana mambo soki to kachi mtu na mtalaninga to sololi bo pesenga ta soit vidéo ba gros bisou bonne na bino elo na ngana lobaka yangwala marketo sofa na internet mtu na muta sala mayele bo bomba ba photo ya bana na bino bo bomba ba photo mibale na bino bo moninga bana na ba mona na kate parce que na bomba bango bo protéger ba photo bana la bino bo protéger mes balles po bando kitokuta ba on internet bango lokola ba vina bango ezo marché te ba komi jaloux ya kosakana te wane feza la voisine nga mundela yokina oganga ndezo sone yolo na ngesa bino bozo amayele bazo bobo ozo sala video et parler bana na yo 2020 to komi mezana no mulai tozana bato baza mitema mabe to botam na ba famille mon côté mais ba komi na n par rapport ya babozu na bino ya mikemi ke onzamba zo pambo na biso ba komi na n mutu na muta bomba bana na ye a protéger li bana na ye ozo mo na Facebook yo internet za kindoki ya munene c'est ça voisine nga na chiki bino na ke bino no tubo kota ki ba gros bisou ba merci na bino to merci beaucoup ingeta.